Balobi eye oyo tobandaki koluka makambo yango yango eye Sarah Tola TV. Sarah Tola TV nde biso na bino toza ko se retrouver. Sarah Tola TV makambo nyonso ya kitoko. Sarah Tola TV nde makambo nulle part ailleurs. Sarah Tola TV. Radio te TV. Oh. Est-ce que là, Non. Ezala. Ezala. 21 ah nakoti retard bolimbisi dodokolo bolimbisa Mamie Apete, bonjour, bonsoir. Gisela Forte, bonsoir. Guerre Dalomba, bonjour. Bonsoir à toi. Kandi Mapova, bonjour. Mamie Apete, bonjour. Kandi Mapova, bonjour. Makiese 91, bonjour. Eh, Makiese, tozaka 21 heures. Kamik nazolala. Naza molai makasi te. Bomona nga. Nga tozaka ndoki. Bonjour Béné. Bernice Kifaya, bonjour. Florence Fundo, bonjour depuis Creil, depuis Créteil. Ah, Babi Florence Fundo depuis Créteil, bonjour, bonsoir à toi ma chérie. Kende ko kolanda père. Kala mingi tina olanda ye. Hey! Botinda ngai ye, botinda ngai makasi boye nde toyaka 21 heures. Eh, nini olingi mbetu mingi ye. Enfoso Alberto, bonjour, bonsoir. Nga combattant, yo bongo na ese. Botya ba cœur, botya ba bo bo aimer, bo aimer vidéo, bo aimer vidéo, ese alobaka vérité. Ese naza na parti pris te. Ah, ese mpenza azala na parti pris te, na oganga te. Numero ya telefone eza affiche wana na mbetu kolanda biso te. Biso ba ah ba famisa wifi. Na yo mpe ah ne ba te. Bon, tosolola. Grand combattant, tika koambuye nga nanu ko. Mwana kini ya solo, je t'aime beaucoup. Bonjour, bonjour, bonsoir à toi ma chérie. Namoni HM molobeli te, l'autre nga HM molobeli, viroma namoni ye te. Esi alobaka vérité. Nakosaka te et puis nazalaka pe na parti pris te. Et puis nazalaka contre bato pe te. Bomonaki na ntongo na moi namekaki kosala mwa direct mwa moke par rapport ya site ya Wadol. Voilà, babi mokonzi ya mboka ayokaka de matoi, ayokaka matoi, ayokaka litoi moko te. Même soki oza na bana na ndako, soki mwana aye kopesa rapport moto ya liboso, ce n'est pas dit que ye kaka nde moto aza na raison. Non, eza bongo te. Bino tu bozomona na minute oyo ezomata mwa moke moke moke. Merci beaucoup Tenesia. Ezomata mwa moke moke affaire ya site ya Wadol. Bomoni alekaki na ntongo, nasalaki mwa video ya moke, mais avant nakota awa nazwi appel. Florence Fundo, yo moto. Eh, bomonaki ese eh, nalekaki nalobaki par rapport ya eh, Cynthia Wadol. Sikoyo boyoka explication très bien, na explique bino bien po comprendre que ese azala na parti pris te, nzala pe contre moto pe te, nalingaka kaka ke to soit na éclairci likambo ndenge ezali. Voilà, bomoni na ba YouTube mosusu, na ba page, na ba réseaux sociaux mosusu, bandeko baosala analyse selon makambo ya affaire ya Cynthia Wadol. Voilà, ba mama, ba papa oyo boza awa, Boolanda nga bien, to se comprendre. Oyo alingi abenga, intervenir, abengi, apesi point de vue na ye, apesi conseil na ye mpo esunga bandeko mosusu. Ngai na bino toyebi ke Cynthia Wardol aza marié te, aza jeune fille, avivaka na ye ye moko kaka ndenge ezalaka. Voilà, bino biso basi ya poto tozalaka trop na kibongai. Pourquoi lelo na kocaresser basi ya poto te? Parce que nga mpe naza mwasi ya poto. Basi ya poto toza très impoli. Avant nakoma epa Cynthia Wardol, bocomprendre pourquoi mobali atiki mwasi na bana na ye mibale po akende epa Cynthia Wardol. Fo tozala mpenza clair, ngai na bino toyebi ke basi ya poto toza très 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 impoli, toza très impoli basi ya poto. Est-ce nakosi? Tosala semblant te. Boyebi, toyebi ndenge tokendaka na bamibali na biso na ndako. Soki mabe ekoti, toyebi nde todébordaka. Tosala semblant te, toza bamale. Nayebi te, na Congo baparent na biso baéduquaka biso très bien, mais lelo basi ebele tokóma na poto, tokóma bamal éduqué, bamal élevé. Toyebi yango très bien. Lelo basi ebele na poto baka bamayele, batanga na bakisasa kuna, bakóma na poto. Soki calcaire, so mpe hiver, so mpe ka mbongo ya CAF, basi ebele bakóma très impoli. Bandeko na nga, affaire ya Cynthia Wadol, ok, mwana kini ya solo, yo so nalandi yo mabe ekota. Boambuye nga te, koambuye nga te mpo nazwa part ya Cynthia Wadol te, nakozwa mpe part mpe ya fille oyo te mpo batiki ye na bana, seke aza victime. Non, soki mobali atiki na bana, seke oza victime te. Non, fo oluka oyeba le pourquoi. Pourquoi mobali na ngai navandaki na ye akende atikanga na bana? Il faut toluka koyebaka yango. Soki mpe oyo kofunda na réseaux sociaux, elobi te ke yo nde oza na raison, seke bayoutubeuses mosusu bakokotela o. Non, Cynthia Wadol aza sœur na biso, aza ndeko na biso, aza congolaise, aza rwandaise te. Même soki rwandaise, aya mpe kaka moto. Ye aza rwandaise, yo oza congolaise, aza brazzavilloise, oyo aza angolaise, toyaka bato e mosusu nde bapays nde ekaboli biso. Voilà, Cynthia Wadol, bozomona ezokende, ezopela, ezomata. Bato balobi soki Karine Mokonzi nde moto epeli papapapapapapapa ya, ya Wadol mpe yaka te, ya Wadol mpe eye ekomaka te, ekomi. Bandeko na nga, peuple congolais, bamama boolanda nga, boyeba, toyeba kosimba mibali na biso. Awi naokosa te. Soki balobi te kobota na mobali bana 4, bana 6, se koza na assurance, ata ofingi mobali na mobali akokende te, parce que yo nde osumbeli ye bana mibale, misato, 3, 4, mpo yo nde opesi mobali mokanda. Non, eza bongo te. Eza neti na ka ya Cynthia Wadol na mobali ne oyo moto epela moto. Soki mobali na yo ata abengisa yo na poto, ata atia yo alliance, osumbeli bana mapasa, akoma lelo mare double, yango nde epesi yo audacité moko boye ofunga mobali ndenge olingi? Non, eza raison wana te. Bandeko, peuple congolais, histoire ya Cynthia Wadol eza ndenge nini? Mwana mobali oyo, kombo na ye nsima, foto na ye mpe na kotela bino nsima, na mwasi oyo batiki ye mpona Wadol, na kotela bino foto na ye mpe nsima. Mais toyoka nano histoire ndenge ezali. Après ese apesa conseil. Soki mpe okobenga mpo opesa point de vue na yo, hein? Hm Viruma, nayoka mpe na osingelela. Voilà, Cynthia Wadol azalaka Kisasa. Avant koma na poto, azalaki na Kinshasa, na Kinshasa, na Kinshasa. Avant ya poto, ayaki na Congo. Mibali ya poto na lokuta na bango, lokola bakomisa basi ya poto bamal éduqué, bamal impoli, oyo lelo mibali ya poto bakoma kokotisa rando na biso na bafille ya Kinshasa. Boyebi ndenge ekendaka, na okosa te. Boyebi ndenge bafille ya poto des fois tokenda na bafille ya Kinshasa, boyebi. Bonsoir à toi, Rima Pombo, bonsoir ma chérie. Cynthia Wadol aza ya poto ya Kinshasa. Mobali oyo atiki lelo mwasi na ye po avanda na Wadol aza mobali ya poto, azalaka awa na poto, avandaka awa na France, aza awa na Paris, avandaka na Belgique te, avandaka na Hollande te, azalaka awa na Paris na mwasi na ye na bana na ye. Ndeka mibali ya poto botondaka te, nde ngambe ya papa na bandako botondaka te. Mwana mobali wana na Cynthia Wadol balingana. Balingana Wadol aza nanu na Congo avant ya poto, avant akoma soki na Grèce, soki na Maroc, soki na wapi. Avant akoma kuna bali da mwasi na mobali na Wadol banda na Kisasa. Est-ce que bozo comprendre? Bino bilombe sisi boza ndaka mabala. Soki bazwi mobali bokanga minoko parce que boyebi boyebi kobatela mibali te. Ebele na poto awa makasi kaka na mbongo ya kafa bana makasi kaka okende Turquie olata chaînette ya, ya, ya Louis Vuitton makasi te biso basi ya poto yango wana omamiki perruque ya genre esi eli cantine hydroquinone omamikisaki na liboko omoni yo nde yo nde madame soki oza na permis yo nde mwasi mobali akotika yo te mais après nango bozolela Wadol balingani na, na mobali mobali na poto Wadol na Kisasa mibali ya poto bozala lokuta boa lokuta boa monoko suka londie miel mibali ya poto boliaka miel e bolinga bafi na Congo botiaka miel na monoko eh mibali yango ya poto botiaka makasi na sala lolemo mpo tokomprendre na bino te balingani na Wadol mobali wana ayebisa Wadol te ke aza na mwasi eske bozoyoka ayebisa Cynthia Wadol ke aza na bana et non ke aza na mwasi place moko. Sikoyo Cynthia Wadol mwana poto ye na Kinshasa mwana poto alingi ye yo oboya to nga na oboya nga na oboya te yo mpe soki na Congo mpo oboya te bosiko Wadol aboya Wadol mpe aboyaki na ye te Cynthia mpe andimaki Andimi garçon wana balingani na garçon wana ayebi ke garçon wana azala na bana mibale mais ayebi te ke garçon wana aza na mwasi bavandaka bongo mais mwana mobali wana awa na France Naokoma wana Madeleine Nzola, naokoma wana, naokoma, nazo expliquer, nazokoma wana. Tozala nao presse te ba mama, tozala nao motema moto moto te. Boyoka nano explication, ebongo euh, c'est pas dit pe, ce n'est pas dit que soki nazokwakula boye ndenge na, na, na mayele ya mosusu koleka bino botala nga non j'ai pas dit ça bokoki kocontredire ngai obengi numero ya telefone akomi wana obengi opesi point de vue na yo opesi mpe raison na yo okondamne soki opesi mpe raison selon yo parce que ngai mpe naza mayele te koleka bato tu boza awa oyo boolanda nga non ce n'est pas ça Heure balingani, en attendant ndenge garçon ayebisa Wadol ke aza na bana mibale mais aza na mwasi te. Wana ndenge akosa Wadol. Balingana bongo mais en attendant mwana mobali awa na poto na mwasi na ye esimbaka te. Ezalaka benda tindika chakal. Benda tindika chakal bavandaka bongo na kita mata boyebi ke mabala poto evanda mingi evanda likolo ya mabanga. Mabala ebele ya poto evanda likolo ya ba brique, likolo ya ba jante ya pini. Eh, bavandaka bongo na mwasi. Mwasi wana selon ndenge nazo explication, mwasi kobwaka mobali biloko libanda, mwasi kobengana mobali tongo midi pokwa. Wadol mpe ayebi na ye mpe te ke mobali awa babwakaki libanda. Siti ayebi te, amona mpe te parce que ezalaki na Congo. Bavandaka bongo, bavandaka bavivaka pe bongo. Wado alongwaka Congo te, Siti alongwaka Congo te, Siti alongwe Congo aye kokoma na Maroc, pesa akoma kuna po asala voyage na ye akota poto. Est-ce bozo comprendre? Kolala kolamuka nde Sitia Wadol a partir ya Congo te. A partir soki ba Maroc soki ba Grèce na bango kuna bakota poto, aye ko apprendre epa mwasi ya ndako na ba menaces akomi na Wadol abandi kofinga ye nde sikoyo Wadol aye kocomprendre ke aye comprendre ke o oh, mobali yango nzoka nde azalaki ndako moko na mwasi mwasi abwaka ye libanda Wadol aye kocomprendre yango nsima ere akomi na Maroc Mbanda ndako ye moko a se faire voir amibimisi epa wadol ye moko aluki cynthia ye moko a menace cynthia mobali wana aza cynthia pe akobenga exactement tozokoma wana ma chérie tokoma wana bandeko na ngai na explike nano bon topesa ba point de vue na biso topesa mpe moto apesa mpe opinion na ye mais na explike nano ndenge ezalaki ebongo tokokondane tous les deux côtés tous les trois personnes wana na mobali na mwasi na sitia bango tout tokondane bango moto moko te aza na raison kaka makasi. Ce n'est pas dit que Cynthia kaka aza na raison, soit mobali kaka aza na raison, to mwasi ya ndako kaka moto aza na raison te. Tokóma wana. Mwasi ya ndako ye moko ayesi ko se faire voir epa Cynthia na ba menace, kofinga ye, aobenga tina grande sœur ya Cynthia, Pamela Shekola. Azobenga na Pamela Shekola, azofinga mobali. Des fois kobenga pe Cynthia, des fois kobenga pe Pamela Shekola. Zela. Bon, ta mwasi ya ndako ozobenga na mobali, obengi yaya ya mbanda. Fiona, des fois ça arrive que azobenga mobali na ndako, abengi Pamela Shekola, atiki pena na tante ko, Pamela Shekola yoka ndenge azobenga mobali na ndako. Bozela, zela yoka ndenge azobenga na mobali na bino na ndako. Bozela, zela boyoka ndenge azobenga na mobali na, kabika basa po baka belombe sisi. Lelo bwaki mobali libanda, bobongisi, ozongi ese na biso mama ya bana. Voilà, naokoma wana naoya, nao expliquer bongo na topanza teke. Kobenga mobali, kobenga mobali, kobenga mobali, Cynthia Wadol tia bana mobali, bolingo pe se ekolaki. Bolingo se ekolaki. Bolingo ekoli, ekoli, ekoli. Aye ko découvrir ki na mobali yango pe, malgré ayebisaki kaka na bana, mais aza na mwasi te. Baye kovanda bongo, aye ko supporter bongo. Mwasi ya ndako pe, olona ata na maîtrise, ayaki pe na maîtrise te, azo menacer Cynthia, azo benga na Pamela Shekula, ba menace tongo midi pokwa. Obengani mobali, atie mobali libanda. Si Cynthia Wadol akota awa na poto, akuti mobali, azalaka susu ndako moko na fille wana te. Mwasi atia ye libanda. Mwasi abengana ye. Cynthia ti alingi garçon wana, ti Cynthia akoti na poto, akuti mwasi mobali wana ndako moko na mwasi na ye te. Akuti ye place moko te, mwasi deja abwaka mobali libanda. Mama, na hiver oyo, na confinement oyo, bandeko, mobali deja kozalaka na ye, deja bozubana, deja bolingana, oyo ko apprendre que oyebaka ke azalaka deja na bana, oyo kokuta ye ke mwasi deja abwaka ye libanda, okolokota te. Mibali baza pe poto, baya pe pasi na poto, alokoti mobali na ye. Wadol na garçon baza na Belgique te. Oh Wadol, ni na lobaki na tongo ke akobwaka ngunda na Belgique ake na garçon na te. Wadol aza kaka awa na France. Wadol na mobali wana baza kaka awa na France, baza kaka awa na Paris. Bozo na tembe. Natia bino audio ya mwana mwasi wana ndenge abengaki nga, ndenge ye moko azoloba, parce que mwana mwasi wana ye moko soki ko menacer, kobenga na mobali sila ba biso nsima bokomi ko. C'est ça le problème. Fille wana abenganga lobi na butu na 23 heures. Na enregistraki ye. Na pe na voice yango, naza nango wana na telefone na nga. Na pe na voice wana. Fille wana ayebisi nga clair ke mobali aokipe bana na ye très bien. José Chimanga, bonsoir. Mobali aokipe bana na ye très bien. Ye pa osala vie na ye bien, aza na ye très bien. Wana ndenge bapesi ese explication. Bon. Totia audio toyoka. Ok, ose, y a pas de souci. Nakotia voice boyoka ndenge mwana mwasi na benga nga lobi, bozela kasi nazwa téléphone, natia audio ya mwasi wana abenga nga lobi, boyoka ndenge nasololaki na ye, après to continuer analyse na biso. Nga nakosaka te. Fanta nazoya, bozela nazwa audio, natia no audio ya fille wana 8 minutes, boyoka ngo après to banda analyse na biso, bozela nazoya. J'arrive. Bon, na ye. Bon, tosolola nazwi telefone naza na baaudio eza awa nasololaki na fio nabengaki nga lobi abengaki nga lobi nasololaki na ye tokonane cynthia bokonane cynthia selon un mosusu euh, ndenge bon bakabwani un mosusu mobali azalaki moto moto ayaki moto moto atiki mwasi na ye bongo mwasi mpe aza mabe na ye te mobali mpe aza mabe parce que cause nyonso tu oyo lelo eza mwa mobali wana cause nyonso oyo tu lelo ye bapapa ti eza mwa mobali ti bon natila bino voice boyoka ndenge fiona abenge nga lopo aseki ebenki yaya oenregistre nga te nati na enregistre yo te biso ba youtubes to enregistraka bato bobi bien ke biso to enregistraka bato na enregistraki ye nakosa te mpo eza actualité ti comme ba preuve parce que abike mobali azo menace ye soki youtubese moko avandi aye asa je te love mon cœur ofera de motema koka de moi-même je t'aime ma chérie na kraka yo anima kwakala mon nez mon cou je vous love Delice d'Afrique maman champagne je t'aime Ruth Musei mère Aboupia je t'aime beaucoup Mutu pasi ya esi aza wapi naomona mutu pasi ya esi te Maria Ntumba de motema je t'aime beaucoup bozla natia audio boyoka bon to continuer analyse na biso voilà soki boyoki osangaki bozoyoka Oh cheke fille wana chroniqueuse wana obima na mobala batu en fait eza eza papa ya bana na ngai tu vois sikoyo batu baotiatia yango na ba lisolo wana batu bao publie yango elukela nga ba problème bakoma oloba naotinda ba masolo wana donc esala bien te so okoki olongola yango si te parce que nga naofuta biloko wana tout ozomona chroniqueuse nani Cynthia Wadol Oui, nga sikoyo papa nga Cynthia te, Cynthia aza fille azo bima na papa ya bana na nga, nga sikoyo nde nga sikoyo nde eza papa ya bana na nga. Oui, d'accord. Oui, donc euh, yango na baki bato tout oyo baotia yango na ba page na bango nazoluka luka ba numero nabenga parce que esala bien te asaki ye deja kotala vie na ye nga mpe naa na besoin calme parce que ntango esala biloko ya boye E salir nga, e salir pe papa ya bana na nga mais le problème c'est que ye azo s'en prendre na nga. Azo loba que nga nazo tinda masolo pa batu na ba page. Aliboma, aliboma mutu na ye. Te yango na baki po bo, yango na baki na nga na bengo so moyen eza o retira ngo. Tu vois, s'il te plaît vraiment pardon yaya bo longola ngo. Na na besoin juste na vivre vie na nga tranquille. Biso Oui, non, comprendre, mais les problèmes comme baza ensemble, et ça, le quoi, ngai, non, ça m'a solo, tu vois. Ye soki mobali wana ngai impose bato mpo agrimasaka yo te aompose bato te nga azogangela nga alobi ke nga nazosalir ye eke nga nazopublie basalir ete ndenge ye eza bebe koma akotika na bana yakende mpa sitia wadol ye eza bebe baloba neti ko eza nani parce que sitia wadol aza public bozoyoka est ce bozoyoka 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 mpenza bozoyoka très bien naosola na fi wana mwasi oyo mwasi abengaki nga bozo comprendre très bien audio eza nano eza ya 8 minutes eza audio eza ya 8 minutes sikoyo botia ba j'aime te elakisi nini naopesa bino kanda Perruque na ngai epesa bino kanda. Botia ba j'aime te, bozo aimer video te. Naza na mwa 100 personnes mais nazalaka na 28 j'aime. Boza ta soko bokabaka ba j'aime te mpo ani nabetaka yango si te zipa zipa bango zipa bango TV otie j'aime te. Mama Kongo otie j'aime te. Double tracha otie j'aime j'aime te. Biva Ndumbi otie j'aime te ki Liza Nzambe otie j'aime te sikoyo po botia j'aime Nzambe nakata chemise oyo nalongola singlet nini na bino na otoka te Yo tosula malembe. Lisa Nzambe, botya ba parce que otie nao te double chance, otie te double chance na omona j'aime na yo te. Parce que tokomi mpe na 50 j'aime. Parce que bambanda na ngai nabetaka se te, bambanda na ngai nanokola bango na yese wana. Na Matete, na Lemba, na Yolo, na Livulu, na Ndjili, bambanda na tout. Bakotina ba dislike. Système ya mosapi kaka boye. Botyaka mosapi, boyeme video komata na 50 j'aime. Bozoyoka audio, bozotya ba j'aime. Oyoki audio koki oyeme kuna video. Esalaka mpe mwa bien ti. Eh. Nayoki tia j'aime ese na ngai lakisanga. Ah, eza boye zipa bango TV. Mpona koyeme video okotya j'aime na kati te. Awa okokoma na ndongo olingi. Oke libanda kota mosapi. Nalakisa bino ndenge ezalaka. Oke libanda. Omona mosapi oyo moko ezalaka awa. Kote etie boye. Yo soki otie ofini yango. Kote etie mosapi boye. Kote etie mosapi boye. Moko otie mosapi. Na mosapi wana etie likolo boye. Yo ke sikoyo otie bongo. Ezalaka bongo. To batie ba j'aime eza nde YouTube te ke boyeme video ba mitu rouge bakoti te. Askuna na toka Facebook te pardon. Na Facebook nde tosengaka ba j'aime ba cœur na kati ya émission. Parce que so oyebi aimer video okie libanda video na mosapi ezalaka bongo oyemango. C'est comme ça. Hey, mes copines. Y a pas de souci. Malé malé tokokomaka problème eza te. Tala bambanda ngai. Batie na daba mo babo batie da mibale. Bon, esetikela biso audio tosuba ola bacommentaire na bino esalaka ngo motu mpasi. Bon, tocontinue audio na biso. Mbote à toi Paola Tina Linda, ça fait longtemps okenda wapi? Namona okala ma chérie, ça fait longtemps. Mais c'est rétro. Bonjour, bonsoir, je t'aime beaucoup. Ba de mon cœur na lelabi makasi. Tocontinue audio. Ngai soki nalobi na intervenir mboka ekozika te. Il faut intervenir makongo ekorater te. Ointervenir te ndenge nini makongo po tokoyeba ndongo mabe. Il faut intervenir. Bon, tokontinue sikoyo audio na biso ya mwasi oyo mobali na ye atiki ye aovanda lelo na Cynthia Wadol. Tocontinue audio. Yango nabaki yango nabaki na ngai na bengo so moyen eza oretire yango. Tu vois, s'il te plaît vraiment pardon yaya bolongola yango. Naa na besoin juste na vivre vie nanga tranquille. Oui, non, comprendre, mais les problèmes comme baza ensemble, et ça, le quoi, ngai, non, ça m'a solo, tu vois. Est-ce qu'on va nous imposer bateau pour agrimasaka yo? Te, ah, imposer bateau te, nga azogangela nga, alobi ke nga nazo salir ye, et que nga nazo publier. Ba salir ye ndenge, ye za bébé. Comment ko na bana yake ne pas Cynthia Wadol? Ye za bébé. Ba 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 za nani? Parce que Cynthia Wadol aza public. Automatiquement vient au bas na eza public. Non comprendre yo. Nga siko ba okanisa eza ngai. Mais foutre. T'as rien à foutre. Pas avec ton chéri, c'est pas moi. Avant na yo, alala nga la mukana yo abike, tu es incapable de faire ça. Tu vas comprendre, t'as rien à foutre. T'as rien à foutre parce que tu auras parce que lobi na ofinga Wadol lobi. Pour non pesa nonga ngote. Obi? Pour lobi na l'émission. Na yo pour la. Cynthia Wadol. Mwasi moko zoba bela kizengi kutu bien. Kizengi bela mwa mwasi apesanga mafuta lobi na butu. C'est pas grave, eza fin du monde te. Surtout faire moi seule émission o nga na Viroma za ko viroma benga makongo benga nana. Naza na nga bien na bana na ngai, na osala vie na nga. O comprendre? Naolela te. Donc tina nazoloba kutu kutu fi yango azoyoka. Ayo nga na oyoka eloko te nga na titi moto asala émission te. Nga napesi lisolo pa motu te. Etula mpenza. Ezoya na matoi na nga, je sais pas. Yo obengi motu te parce que na kombo ya bana baki na Belgique tout ça yo lobi te soki ekomi ndenge na réseaux sociaux kasi se bakamata mobali na yo soki bakopi na yo. C'est ça le problème. Oza mosala moko oza oyo okoka mpe kogérer yango parce que obenga ba youtubeurs nyonso ba page mosusu. Mais parce que le problème c'est que bango bato baokadi mo papa bana nga azotindela yango bato même na bafamille. T'as rien à foutre. Kutu bayebi parce que ba banga na obimisa masolo ya couple na nga alors que nga natindi lisolo te, tu vois. So papa bana oyo aza kake aliboma mutu na ye. Ah, bon, pas de souci, bosalaka ya pas de souci. Parce que le problème, c'est que ezokwea pa na ngai, omona o ndeni masolo yango ekóma na réseaux sociaux. Mais en plus bobandelaka même masolo daa bato basalela ye daa baémission kala yango ka bato baoloba na bango ka baobandela abenga papa bana nga, abenga bana na ye, asalela bango bacoupe, akipa bana na ye. Ya c'est pas abenga te, wana eza makambo ya kala, abengaka bana na ye. Tu vois? Kasi c'est ça que naomona. Sikoyo- Naomonaki bato baobia te, nakokufa mpe naopase moment difficile, naomona partout baémission, c'est pas bien. Otika osala émission boye parce que ezokwea pa na ngai ya motu na nga. Mais Nayebi koza enregistre na nga, peut-être osenga lobi, c'est pas, mais c'est pas bien, faut pas faire ça. Non, ma chérie, moi je te Namoni yo que naza na pa oza ami na nga, yango na se permettre parce que na vie, tout ce qui se passe là, c'est pas ça, tu vois. Boka naza besoin que batika kolobela yango, esila. C'est pas la fin du monde, vous comprendre? C'est pas la fin du monde. Nga naza mwasi ya liboso te basali eloko après. Nga na ovivre vie na nga bien, naza bien. Siko o azolela, eza lokola ndeti naomona mobali aza grave, nga na bazolela, mais non, nga naolela te, naza bien na bana na nga. Hein? Ben- Naza besoin nde batika bato bazo accuse ke nga naopesa bato ba histoire. Yango nabengi yo mpo namoni oza ami na nga na Facebook. Je sais même pas, nayebi soki toza bami, nayebi nanga te, je sais même pas. C'est pas gentil, franchement. Botika biloko wana, yaya, botika, franchement, c'est pas bien, hein? Bobeta masolo mosusu, mais o azwi mobali, azwi mobali, mais et après, c'est quoi la solution? Bon, je sais pas. Y a pas de solution. Bango baovivre vie na bango, nga mpe naovivre vie na nga. Siko bango balobela likambo yango ti wapi? Makambo balobela na internet eza yango ebele. Y a pas que ça, azwi mobali, azwi mobali. Nga naa na bato, nasola na bato, naa na famille, bamona tous les jours ndeti nga naolela mobali, naopesa bahistoire. Non, moi je suis très bien, naza très bien, non, nalelaka te. C'est passé, c'est passé, c'est pas la fin du monde. Naza mwasi ya liboso te oyo mobali asali ekuwa boye. Hein? Naza très bien na bana na ngai. Naosengo pardon, botika, botika makambo wana. C'est vrai que nakobenga bato tu te, mais yo comme namoni koza ami na nga, nayebi koza mère de famille, peut-être ozocomprendre nga. Nayebi ke boluka baactualité, boluka bavie, mais boluka Te, bavi te, bavi te, le grand actualité, bavi te. Boluka actualité. Actualité na eloko, parce que eloko obete eza eloko ya kala te, eleka nango déjà. Pourquoi bobandela yango lisusu? Ya plein d'actualité. Nga kutu nasala kutu, nga kutu nasala na émission nano te, mosusu na osala yango lobi, parce que epai na nga na ekoti nano te, bato mosusu bayebi yango mpe nano te. Okoempêche biso te, c'est mama na nga, c'est impossible mpo empêche biso. Soki bato azalaki public te, abibengaka plus que star te, yango balobela yango mpe te. C'est ça le problème, mama. Ozo comprendre bien, mais okokoka kokanga biso te, na comprendre bien. Sikoyo nga na nde naosola no boye, lobi olekisa yango mpe na émission ke mwasi anga abengi. Non, je ne pense pas, t'inquiète. Kosala nga boye te, yaya. Ah, ngai ye. Oyo- Nalinga mambo ba réseaux sociaux te, bayebi na bango nga mpe te, nazanga mpe moto ya problème te. Eza kaka bamibali nde basala bamakambo na bango. Nga sikoyo nalingi te ke bopublia babiloko ya boye parce que ezobima lokola Ngai- na telefone po oyo motu so abetaki yango soki hier awa, lobi tantine mo soki abetaki yango, basalaki direct, nalingaki na bango na direct mpona epekisa bango. Naloba c'est pas gentil, arrêtez, hein? Arrêtez, botika ya zwi mobali na ye, asala vie na ye. Nzambe moto akuta bango, osala yango na opesi baimportance. Oke, nga bato na kipa na nga bango te, hein? Eh, nzambe na ngai, ma chérie, c'est dur. Bon, C'est pardon, difficile. merci. Oza bien, ok, d'accord. Bon, boyoki audio, boyoki audio. Est-ce mpenza bino moko boyoki? Naloba o naloba te, naloba o naloba te. Aloba makongo, koseka te, koseka te. Oh, bokoseka epekisa. Eh, Bona bana na mbote, eh. Mbote. Yo dokolo. Eh, po baya monanga mal poli, po bato bajuge bato trop. Eh. Eh. Te faut na diminuer volume ya tele chérie yo pe lisusu. Ngam na intervenir yo zo bozoka ese te oke na voix ese wapi. Otikaka pe voix na nga bongo boye otika pe oka voix na ngai. Bozela nanu faut na baisser faut na expliquer chérie na nga aza moto ya réseaux sociaux te po alobi azoyoka voix no te. Nga na bi faut na baisser yo na YouTube po nga na intervenir na téléphone po abi azoyoka te. C'est bon chérie? Omona ese opote Pasi zela na pasi opesi mbote. Oh, S, de, de Panama. Oui, Tokos na sepeli. Merci chou. Voilà. Ok moi, ok moi, moi, moi bof na nga lela fort. Nga pe napesi bof na nga pembeni kuna ba gros bisous nde ekendaka. Bon na nga loba en tout cas bonsoir na bandeko nyonso boolanda esi de Panama na lela bino fort. Viva Ndumbi, ba guerrier dans l'ombre bino tunde boza bon bambota ngwana. Bon na nga napesa hein, babi pire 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 Edo Ntsonsa hein, soki ka Edo Ntsonsa ça veut dire que superviseur hein, système batu nyonso tout ya ya ya, ya Ferre Gola tant boka Edo Ntsonsa donc voilà superviseur na bino ba gros bisous ye wana. Bon na nga naloba boye bandeko bravo no na mama oyo toyoki audio Malgre nayoki aleli leli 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 trop bozala na keno osola pembe po mobali na nga ata film moko eh ya kitoko na tele na action bato oyo nyonso boza so bosisi na ese na ata film ba na keno na chambre po nasola bien bon vouloir nga te ese faut tikela nga espace mwa ndambo voilà en tout cas maman hein, félicitations ndenge olobi kobono makambo bato bati kosala ba audio mpo baokei bima nde tiyo Felicitations po oza balobi femme qui bati hein ozo proteger mua personnalite na yo maman faut oyeba ke omoni ba fille wana ba fille oyo bo benga ba chronifuati hein baza lokola bato oyo na ndenge ya rdc hein baza na mua ba visibilite donc tango moto aza na visibilite aleki na nzela Turquie soki Grèce et tout ça asali likambo bato baloba mais soki yo esi osilani Soki batu baolobela cote kuna kanga matoyi kanga no misu etali yo te koyaka kolela lela boye te guerrier alelaka lelaka boye te ba ndeko nalingi naloba eh, libala eza pe guerre na vie nioso tout eza combat combat kolingaka te ke muninga munguna amonaka ke Ozo lela lela non babi reculer pour mieux sauter yo lelo ozo bake te esi toboyana toyebi oyo motema no ezo yoba te po koyoka voix na yo motema no ezo souffrir maman so oza na live biso tout toleka pe na ba deception meme na ndenge ya ba copain meme na bo jeunesse meme na ndenge ya kibokolo mutu tout toyebi deception na deception oyo munoko na biso elobaka eza oyo motema ekanisaka te omona monoko elobaka esi totikana nalingi na nga te mais yo mona mbeto okomi milelo na milelo Toyebi nde esalaka. Ndeko na nga muasi na nga naloba eh mobala mutu azalaka te pona bato bo contane cynthia wadol nga si naloba eh nga soki homme marie so nazali na mobali te so homme marie alingi nga nakoboya te nakotala nanu po ça m'engage que moi po basi ebele baza na mabala mibali ebele baza na mabala eza mabala na bango te. Tozalaka no realiste ba ndeko na nga. Batu mutu na mutu ayebi esika azua libala na ye. Soki ozwaki yango na nzela wenze, mosusu azwaki na train, mosusu azwaki na bar, mosusu azwaki na eglise, oyeba ke ba misusu pe bazwaka na ba nganga. Ozo comprendre? Eya na mibali mosusu omona akutani na yo alobi ah soki namonaka yo avant. Elingi oloba te ke po olekaki nzela oyo avant ke eza ya yo. Non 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 dodo koloba ndeko na nga balobi les premiers seront les derniers et les derniers seront les premiers nga te mutu nalobi dodo kolo eza bible donc ça veut dire que vie eza combat eloko olingi faut obundela ngo kobundela ngo eza nini bandeko biso ko nzambe apesa biso pouvoir na jardin d'Eden mais tellement biso pe tolesaki mobali lisumu Nzambe pe ayebi oyo ye akela alakelaki biso. C'est à dire que na tanga lelo oyo il faut tobundelaka ya biso, tobundelaka bana, po tango tobundelaka bana, tobundelaka libala, tobundelaka musala, meme na musala esika tokendaka olinga osala mieux que muninga po chef a remarquer yo po bapesa yo contrat de de duree indeterminee. Nalobi bien? Yango wana penza, abwaki français bien. Nabi Très bien français. Oyebisaka nga so nalobi bien po bato ba critikaka bato mingi po ozwa mosala durée durée indéterminée contrat de durée indéterminée c'est à dire que nyonso tosalaka tosalaka po kaka moto a remarquer biso asepela okozala na oke entretien mosala un mosusu na entretien na poste eza kaka moko boza 10 esi apa azwa libala bongo ya bazalaki ebele donc mutu na mutu oyo mosusu atie perruque ya vert mosusu atie perruque ya jaune mosusu akangi. Maboko mosusu aso atiki suki pole lokola mama Kongo ali roi atali aponi mutu na mutu. Yo koki koya kosalela bato audio te, oloba oyo bato swa na fanta, oloba botika osala ba émission, mais sikoyo na émission ngo bato mosusu baokumisa yo. Makwakala de motema. Lokolo nini ozwa kolembisa bato? Bosala émission te, bosala tosala émission te, pourquoi? Eh, nango atinda ye Cynthia yango ou mobali no akende ou Cynthia azwa ye. Oh, ben nini boye ko siko tosala émission te, bolo biso mobali no ako. Obi te so ozongi mobali wana nga moto ya liboso na yo osala mpe émission hein. Nde bo ozoloba boye kozongele mpe su te. Poso ozongeli ye nga mpe nakoya koloba no yo bete oloba te sikoyo ozongeli ye pourquoi? Eswaka ye bazwa yo mobali boye. Mobali ata yo moto oboyi ye. Soki omoni ye na mwasi mosusu esalaka pasi. Yo olingi oteya biso nini mama oyo? Olingi oteya biso nini? Pourquoi ozokosa biso? Eh, mobali ata yo moto oboyi ye, olinga kaka meme mobali so ye moto aboyi yo, alingi otelengana telengana kaka so amoni na moto esalaka mpasi. Pourkoi ozozwa mpasi na yo olio obimisa yango, bato bacomprendre yo, basunga yo? Ale yo ozolinga obomba yango ndeti o femme responsable moko te. Yo moto oboyi mobali te, mobali moto atiki yo akei. Elobeli na yo ezomona ngai na psychologue, elobeli na yo nalingi nasunga yo, emonaka oza osala eswa. Mais comme azokipe bana na ye, yo ozalaka na système so papa ye kotala bana, okipe bana, otiki mwa temps papa na bana, obeti mwa système ya tenue, hein, mère ka nde bozalaki renouveler, eh, renouveler mpenza. Donc papa mona un moko ozwi telefone, osali neti oswa na chéri moko te, nzela tokutana après papa bana ye kotala bana, mwa bazuwa moko banda okotisa kotie bapike kolinga te ke yo kotala yo boye, yo kuna oza no kuna te, yo te totikali kaka mpo na bana te. So bolingo eza bunda, kobunda ya soni te. Si, si. Botola wadol wadol wana, bomona bakitoko ya ba réseaux sociaux, bato bazalaka asali 3 heures du temps ya make-up mpo ya kosalela bato bavideo. Basi ya bongo baya bango, basi baya bango bamileki nzela am so mpo akoka no garde mobali na yo te. Bunda mpo na papa bana na yo. C'est ça. Totika ma bakochangeaka mibali pamba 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 boye na espoir ya kokutana na Kamere. Kamere epesa ayiba mbongo, akoma mpe na makala kuna. Bino nyonso borevaka Kamere na réseau sociaux, bokoma baamida amida. Ye wana akoma mpe akoma kota mai. Chaque chose, eloko nyonso yaka na suka nango. Ngai natiki baninga mosusu babenga mpo bato bando ya ofingafinga nga mama Kongo so ozwi. Baofinga te, bazoloba bien, bakoloba kitoko, baofinga te, baosepela makasi. Mponga naotala bacommentaire te, ngai na ye na chambre naotala bacommentaire te, mpo nga mpe nasingama mingi. Ese tika bongo fanta na nga, mais naobaka vérité. Mama, so oza na bolingo ya mobali na yo, kobese te, fo bunda. Likambo nyonso na vie ezalaka komba. Kolinga te ke moninga mwasi akozwa eloko, ondire ndeke atie eloko na bec yo. Kasi ndeke kutu aza nyama, mais soki akangi mwa poisson na bec na ye, akotikela yango moninga ndeke na facilité te, eh? Donc na vie, vie eza combat. Likambo nyonso, même nde tokende oluka misala, eza combat, mpo ntango okende entretien, oyebi ke tokozala ebele. Eloko nini na kosala, eloko nini na koloba mpo bapona nga, eloko nini mso bakozwa kaka mpo na chemise olataki na ndenge okanga ye babouton, bakozwa kaka mpo na maquillage otiaki, tout ça compte. Ndeko nanga, bunda mama, bolingo ezala na soni te. Ta makambo otiki, natiki na nga, naza na nga bien, nazongisi bo. Fanta voi wana azosouffrir, nga nayebi ya nga si na lela. Ngai nayebisi bino bandeko, dodo kolo makambo ya mibali oyo oyebi, mobali moko alelisanga, tokabwani. Siko un jour toye naye kokutana ye na couloir na nga, oyebi ke nazongeleka mpo nasisa mpasi wana. To toke mpenza boye, na santi ke a nalinga na nga su ye te. Mais tolalaki donc tolali na ntongo mpenza boye, ko tolamuki mpenza, tolibere mpenza otali na midi boye, natali ke bolingo ya nango su te. Sikoyo to nakomi omoni na mosika, ngai abi e garçon mpenza mpe nalelaka oyo ya mpenza, obeti bouteille ya Jack mpenza, ko olangwa te, omona mpenza ko yo oyo olangwa oyo banda osala neti ko oza na avion, omona baéléphant bazoleka pembeni na hublot wana, mais esprit ezoya te. Okocomprendre bolingo ya pasi, bolingo ya vraiment pasi. Bolingo okoki kobosana même kolatisa bana na ntongo mpo bakende classe. Somo, somo. Yo ozosaka na bolingo boye, papa bana bobota. Bana mibale. Mpe wadol oyo ameli mai ya mai ya mungwa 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 mpo akota oyo basambusa na réseaux sociaux, bacamarade na ye bafinga ye, aza na sida ye mabe, oyo asala boye mabe. Bundela mobali na yo. Olembisi mongongo, omikitisi voi, ozobanga mbala, azogangela gangela ngai. Faleka loba ese. Ese moi nde eza boye, naza na respect pona papa bana na ngai, tout ça et tout, mais fille wana na na respect na ye te, po Wadol aza adversaire na yo mama. Olinga olinga te, aza adversaire na yo. Yo okoki okitela biso mongongo boye te pendant que bato mosusu baza na réseaux sociaux apa eh. C'est pas fanta baokumisa yo, yo ozokitisa yo, loba ke mpo na respect papa bana ngai, mpo na minute oyo likambo ya respect eza te. Garde respect na coin nango, obimisa yango aire moko. Eh? Yo sikoyo na minute oyo, so oza na besoin papa bana, ozobunda. Soki oza na besoin te, bolingo eya te ke mobali oyo ozwa sika moto akoya kolongola bolingo ya papa bana yo te. Fo papa bana awusawusa yo kaka lisusu mpo bolingo esila. Fo moko mpenza osanti kobaye ye. Mais soki obaye ye te, ata mobali mosusu aye na mbetu, obanda kobwaka na image ya papa bana yo. Omona mpenza, ah, Chantal, Jean Robert, oza wapi? Nzoka nde oza na Luc na mbetu. Na Luc, Eh? na Pierre, na Andele. Oh. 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 Atika bongo. Ozobanga banga mbanda makasi, ozolela. Ye aba pe ye ye longola émission wana, wa liboma na mutu na longola émission na ndeni. Tala ese biso totoyebi bolingo meme ba biso Eh. moko mobali mpenza opesa mbongo azolala yo, mais na ide kaka okanisa motu moko kutu oyo biso azopesa rien du tout mpo kaka bolingo ezali. Mais ntango yo moko bolingo esili, okomi bien, mais ye bakabwani kaka lelo lelo, kaka moto azwi Cynthia. Okozwa oboya motu kala, soki azwaki nde mwasi moko quelconque, esala opasi te, mais du fait kazwi mwasi ya réseau ya réseaux sociaux. Un mpe basinte na baa bafille mwa nko, omona mpe balive boye, abandi kobeta mpe mobali yango, balive basystème ya Karine Mokonzi oyo bafilma mibali pambapamba. Yo osupporte yango na ndako no, omona balive mobali azofilmela oyo mobali, tout ça et tout. Eswaka nini boye koyosaka na bafille wana ba réseaux sociaux babetaka na nko? Ozomona te Karine Mokonzi, mobali azokima live, mais ye azokotisa ye kaka po alakisa bambanda ke Voilà. Oui. Kaka ozobunda po. Oui. place na bandeko mosusu. Mais so bandeko mosusu baréclame mama Kongo azonga, mama Kongo akoya kaka. Ezalaka nde bongo. Te Karine Mokonzi, te Karine Karine Mokonzi, Karine Mokonzi azobunda mpona libala na ye. Azobunda, bato bazofinga ye. Na bino eponga na omona nanga bacommentaire te, bofinga te, pardon, mikolo nafingami. Balobi olobi kitoko, oloba kitoko, mama Kongo olobaka kitoko, babi olobaka kitoko. Okosanga mpe te, yo okokosanga kaka po tosola na telefone na kati. Namona te ta bacommentaire kuna na salon. Bisous, bisous. Tala biso basi ya poto, eh, toa makasi na koloba, toa makasi, tolobaka makasi, mais ye mobali azokende kanga mobali, okanga mobali te. Toyaka makasi na kofinga mibali. Ofinga mobali ntongo, midi, mpoka yo elombe sese, ofingi mobali boye, ofingi mobali boye, mobali sikoyo aza akei, okomi kolengalenga te. Nzotaka bilombe sese bongo, kende mpe bunda mpe mobali na yo. Basi apo toza bempoli makasi, toza bempoli. Ah oui, allo, bonsoir maman. Maman, intervenir par rapport à l'émission. Ok. Moi, je bah, juste que une chose, bana ba garantie, eza garantie ya libala te. Ata boboti na mobali bana 5, 6, 7, 8, même 11. D'accord. Parce que certaines femmes en Europe, si bakanisa so ovandi na mobali, boboti, oto abali yo, tout est acquis. Rien n'est acquis na couple. Bagana bolingo ya mobali tous les jours. Na Tous les basurprise, jours. mwa basoumission, mwa kolatele boye na boye, mwa kosala basoko, babiloko wana mike mike mpona koréanimer, kotombola flamme ya bolingo ezalaka bongo. Sikoyo mwa mwasi oyo bayibi ye mobali, aolela ye, etali biso ta. Yo moko ozobanga mobali libanda, ozobengana ye, omonaki eloko pamba, soki balokoti ye, bon courage. Mibali na bino sikoyo baa na libanda, so bazwi ako bandi olela, olelani. Oh. Etali yo, etali biso te. Nga mpenza Wadol, umela, kotika pere te, umela, kotika ye te. Ntango bando obwaka libanda, oyebaki te ke ya des gens dehors bako récupérer mpe bavandisi ye bien. C'est ça. Eza faute na yo moko, yo moko olive ofungola ye porte, oteki mobali na yo, ozobwaka mobali libanda, ozobenga grande sœur ya soi-disant maîtresse. Sikoyo tosala nini? Etali yo, ah. Eza kindumba ta, yo moko livre mobala. Mpo obunda mpe mobali wana, ozolivre ye, obiki oyebaki mobali aza na mwasi mosusu, mais protege mobali na yo. Sœur yango bozela, botala nde na obwaka mobali na bino libanda. Sikoyo bato basala ni barécupere e barécupere ole nzoto ya bitumba ya guerre. Telema ti Wadol, wumela kaka mare na sisi nanga. Bonsoir. Bonsoir ma chérie. Namonaki mon nez, mon cou, mon bras. Eh, namonaki ye makoka na motema, motema na ngai. Poto bwa makasi na bwaka mibali libanda. Bwa makasi na kofinga mibali. Oza makasi na yango, ah oui. Allô? Allô? Oui, bonsoir Esse. Bonsoir ma chérie, mon chou. Double tranchant, Blanca. Motema ye nakufi. Nakokaka boye te na excité. Nabengi me nakomoka deja bapongi lobi 6 heures. Nayebisi yo. Numéro ya telefone eza wana. Soki kaka numéro ya telefone eza wana komi wana. Numéro ya telefone eza na mire wana. Bimaka bongo koto mwa numéro ya telefone. Lobi 6 heures. Lobi ma chérie. Numéro nini? Naza en direct te. Oza en direct te, moto nde asengi numéro ya telefone azoyebisa yo. Ah, d'accord. Bon, en tout cas, bonsoir na ba téléspectateurs, na ba téléspectatrices nyonso bazolanda Maman Esse de Panama TV. Voilà. Donc, nabengi na intervenir pour na problème ya mwasi ya fille oyo petite oyo Cynthia Wadol oyo. Chronifuati. Chronifuati. Na fille na bandi na mokolo mobali na naoloba eh. Mama nayebi te soki okoti mpe na direct awa ozoyoka na bien eh. Yo yo mwasi ya bolole so bangala ki bolole boye ya likambo nini bo eh. Yo bo ki bolole boye ngoto bobo boye ya mwasi no namona te. Nana bota te. Obanga banga mo mwana moko moke Cynthia Wadol mo mwana moko moke. Ye mokuse boye, ah, mokuse boye. Eh, mokuse boye mwana moko petit moko moke. Ozobanga mbanda makasi boye. Aye pe poto aza nanu sans mokanda eloko te, hein? Ozolengalenga. Pardon Nadine, pekis kosala live te, longola ba audio ko enregistrer nga te. Ti! Na enregistré te. Na bandi nono na yo, na yo ozo nanu couple ye Wadol yango na mobali na yango na bandi nono na yo. Tango obenganaka mobali na ndako, bino basi ya poto, bandeko na biso basi ya poto ya kala oyo toumeli na poto awa, bokoma kaka so mobali abengi so, nayebi te so mobali wana moto abengisa yo na poto, babengisi yo ye awa lobi lobi ozwi mokanda oboti bana, ozwi papier, allez, mobali aza so na valeur te. Hein? Po modèle ndenge ozoloba wana ozolelalela dans les coulisses ozolelalela tika ba biloko wana ozoloba wana naza na nga bien nasalaka vie na nga lokuta. Azokosa. Hein? Okosa makasi yango nde toboya. Tolingi yango kuta ata moke te. Boni yo mwasi ya yuma boye. Sia! Ti! Yo mokolo mobali olobundela libala na yo. Hein? Boza pe na bana olobunda otikela yango eloko moko aza na sans papier auti koya bakoni foto ya mokuse ka be boye. Karine Mokonzi oyo babula ba toilette publique ya Kinshasa bamemi yango tia na poto ya papa mibali baosaka ozolengalenga oloba eloko te ezoyela nga ba répercussion ezozongela nga bazomoga mobali na nga azogangela zoba penza. Mobali agangela yo papa bana na yo so vraiment que bozalaki déclaré même pas boza marié te du moment bosi bosali ba plus de 10 ans na vie commune c'est que bosala déjà ba nini ba déclaration ba mibali baza pasi eh hein mibali ya pasi mibali ba mike mike na poto basi baza ebele siko olo bundela libala na yo na nga bien aokipe bana na ye ebongo na mbetu na ozuba mbetu mutu mosusu akozuba na mbetu. Eh, maman oza bien te parce que koloba wana ozoloba eza nti moto alelaka na butu ntango olala yo moko na sa koti malidi oyo olelaka yo moko mama tika tika soki bato bakosaki yo soki eza bandeko soki bacamarade nde bakosaki yo bengana ye bengana ye mobali ko baboya mobali mpo ake triche libanda te sino te me mibali nyonso toboya bango kaka na kati ya poto biso toza na bandako mabala toza na mibali toza mpe na bana. Mais soki tolandaka kaka mobali ake trompe nga libanda bima kanga biloko nokende nde to changer mibali ata 40 peut-être maboko. Mais oui. Maman il faut za motema monene du moment oboti bana toyebi toyebi problème nini obenganaka mobali no na ndako te. Mais problème eza oyo yoki oyo ba audio eza circuler ese etamboli Paris momba ah likambo elalaka te ah so likambo kaka WhatsApp kaka soko kaka moto moko abalansa atindi kaka c'est fini. Mitraillette mpenza yoka mirage ekendaka na rapidité ya android etamboli mokili mobimba na au bout ya 20 minutes ese WhatsApp ata ya 1500 personnes. Sikoyo ozopekisa Nadine oh mama pardon alongola alongola Nadine alongola te tokolobela likambo mpe tokoyela mpe Cynthia Wadol. Sikoyo tozolobela nde yo. Hein? Mundele orécupérer mobali na yo. Récupérer mobali na yo, parce que Cynthia Wadol aza petite moko amonani akovanda na ye na mobali na yo te. Akoshina shina ya shini shini ya shini shini ya site mbongo atoboli ye pochi nyonso. Ekoma baboti mpe te. Yo kutu ofanda mobali ndako moko, olala na olamuka na oyebi batechnique nini okota mpona korécupérer mobali. Foto baza na bamisala mabe, la plupart babotaka te bango. So ye Cynthia Wadol ya ne Shekula azwaka zemi te po babengana ye na libala. Babotaka na bango te, basala makambo na baniveau Kinshasa kuna, bibakabaka, bikotakota, ale eboma bango, branche eboucha bango, batrompe, bazwaka na bango bazemi te. Bayaka kaka na poto ntango nde baye, ah, eza mpo baya kosakanela sakanela mibali, mibali mpo bakosakanela bango. Yo ya kopekisa Nadine kosala eloko te. Oyo naza na nga bien, oa bien te, oa bien te. Ezomona oza mama moko, oza jeune, oza mpe nao na bana baya mikie, oyoki osouffrir. Mawa, tika balobela yo. Mobali no agangela yo, mobali yango mpe na yelo no yo tata, soki nani yango, soki nani yoki ogangela moto oza liboma na motu na yango, ogangela yo moto oza fautif. Yo quelque part, ata mosusu mpe mwasi soki atiaki yo biloko libanda, po batiaka kaka biloko libanda, seke bino kaka bosalaka biso mabe. Toboyi te, tokondane ke mwasi obengana mobali, mais yo ogangela mwasi na opo, ogangela ye po asali nini? Po azopublier, apublier buzoba na yo. Oh mais non, ça va pas, il faut arrêter, il faut arrêter. Ogangela so mpe yo mwasi moto ozokosa, so mpe ye mobali azogangela ye mobali wana. Yo mobali oko oza zoba mobali. Yo kasi Cynthia Wadol okende wana mokie mokie wana, watala soni te. Yo tato, yo kasi Cynthia Wadol auti okota kaka poto sika, donc abandi sikoyo vie na poto sika, akolinga mpenza bachéri na ndenge akosakana te. Ya Shekola akenda wapi? Mobali apema Shekola akenda wapi? Suka boni ya koko, so ya koko basuka boni na ya koko nde toyokaka kutu basoupçon ekomaki kobima, babwaka ye libanda. Bafamille mobali baza kolinga so te, bamona mwasi azwaka zemi te, banda aya zemi zemi te. Eza oui, eza bongo. Pamela Shekula atika kokosa bato, nazoloba, atika kokosa bato. Baboya ye parce que abotaka te. Oh Yesu, mawa, c'est triste. C'est triste. Akokisi nano ata 40 ans te. Bango nyonso na bakarine mokonzi wana bazokokisa ba 40 ans kala te. Mabota mabota te. E kobota mwasi ebandaka na 20 ans ti 40 ans, oso obimisa ata misato na yo na mokili, parce que mwasi so okoti na quarantaine, kobota ekoma, surtout so oza mutu mwa bacomplication, kobota mpe ekoma compliqué mpo eya oliko yo to so oboti bana na wana mobali na yoka ti mobali wana Cynthia bakokende mosika. Cynthia fi mwana nde namonaka ye wana, baza bato bamela milangi nde ozomona bango bakola na ndenge ya kati. Mama Cynthia aza misu makasi, Chris. Cynthia misu makasi, yo mo misu makasi te boye. Ndenge nini bazwi mobali na facilité boye? Ndenge ozomana namona te. E Nzambe na ngai, mwana mongandi nga mpenza sala ngai eloko ya boye naa mpe na bana. Yo sa papier oyo nakoyela mpenza na porte ya ndako, mbila okweya. Sikoyo totala, baloba babundela mobali te, me ngai na oya lakisa oke ngai nde naa mokolo mobali. Tika kokosa bato. Mobali aogangela o, mobali aogangela o te, mpona obanga mobali yango mpe bo. Obongo te libanda agangelaki yo te. Sikoyo yo otie libanda moganga, sikoyo ere ndo tie libanda wana, monoko ndo tie libanda eki. Voilà. Non, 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 mama, soki Nadine asalaka babiloko, baanalyse boye, eza mpona koaider bino. Est ce que Nadine ayaka avandi liboso ya bato kaka azosala kaka, azoloba kaka po asepelisa kaka monoko na ye, asepelisa bato? Ayaka kosala baémission boye, bahistoire vraie, eza te ke ainvente yango. Ntango oloba bongo, sikoyo bato, ntango mosusu motu moko ayebaki yo quelque part, ntango oyoka lisolo na yo, motu moko ekotouche ye, aye kobimisa su bavérité mosusu. Ntango mosusu yo moko place ovandaki, oloba: ah, donc so nalobaki te nde na ngai nayeba makambo oyo nayoki na émission ya Nadine epanama te. Kopekisa ye asala émission te, eza mpona bien na yo. Et puis mwasi azalaka yuma boye te. Mama oa yuma moko opesi makanda. So ozali leki na ngai, nga papa, papa wa mbata. Mwana mwasi azalaka boye te. Mwasi azalaka mwasi mpe ya yo moko, mwasi ya liboso, mwasi mpe ya kati ya ndako. Ata kobengana ye mobali yango, ta mosu ezalaki kanda, ozongana na bino. Karine mabole ye wana na Michel na mobali na ye wana. Bazongani na tigre, babongisi na mobali na ye, babongisi. Moto moboti kutu bana, bana soki mibale, soki misato. Mama, mama, zongisa mobali no na ndako. Kosala lolendo te. Mwasi azalaka na mwasi, baloba na couple moko so aza moko, so aza komata moko, il faut kitaka toujours. So bino bale bomati, bomati, bagangi bino nyonso na kati ya ndako, eh comme la loi de la jungle na kati ya ndako ya libala. C'est ça, c'est ça. Non, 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 il faut mobali. mobali na yo mama. Eh, mobali yo kasi mobali abotisi yo bana, mwa bana mpe baza mike, yoka ndenge place aza kuna mpe yoka akanisaka bana ye te, akanisaka mpe yo te. Bobanda na ye ta mosusu bobandaka ye na ndenge ya pasi, ta mosusu bobandaka mpe bozalaka na mikanda te. Ozwi sikoyo mobali mwa mokanda mpe soki aza balobi soki aza français so aza belge, otikeli mwa vena moko blédarde moko boye auti koya kaka même pas une année sans papier moko boye, asakana ya mobali asise bambongo, akosilisa ye na mafuta nyonso, na misuni nyonso, na makila nyonso. Mobali akoya kozongola epave na kati ya ndako. Wazoba mpenza mwasi mpenza, tika Nadine koloba te, pardon, bazogangela na sur Nadine, natiki yo vraiment. Donc continue baanalyse vraiment, kotika te. Fosa tokoye Cynthia Wadol, yo tokoyela yo, yo mpenza tokoyela yo. Ye asali nini, bandeko? Asali nini? Bino bakoni fwati oyo tozoba te, eloko nini bozwa koluka na poto? Ah, mpe na poto mokanda esi ekomi nango pasi. Mpo ozwa mokanda ekomi il faut soko il faut soko mpo oboti ko eza te. Soki ozwi mobali ya français, oboti mbala moko bapesi yo mokanda, non. Soki oboti, il faut ta mosusu cope ekomaka, il faut oluka kaka moto aya na français ake déclare mwana na mairie. Ekoma kaka cope wana, yango nde ekoma nzela mokuse. Mais oyo soki oyebi kaka bamariage wana, bamundele préfecture, mundele afungwami miso, immigration bafungwami miso, il faut vanda 5 ans na mobali mpo bapesa yo mokanda. Nadine, nazoba no beleki na ngai mwasi propre Nadine aye oyo, ça fait 4 ans yango oyo aza na mobali ya mondele. Bayebisi faut azonga na Kinshasa, donc azonga, mobali akende kobala ye na niveau ya Kinshasa, et puis après mobali azonga nanu ye moko, aya badémarche, après abengisa mwasi ta niveau. Nga nayebisi kaka aleki nanga, soki ozongi otikali kuna libela, baloi ese change nango. Oui, non, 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 non. Kotika mobali ngo akende kaka boye te, wawawawa kaka boye, bazwa ye ndenge wana, baoke basakaneli, basakaneli yo kaka. Si Sinta ovanda na mobali no soki 9 ans, soki 10 ans oyo ovandi na mobali na yo, ata baproblème ezalaka toujours na couple nyonso, ezalaka nango na baproblème mama. Couple nyonso ezala na baproblème, bato nyonso mibali baloba nini, makambo ya libala bato bakotaka te. Otie mobali no biloko libanda. Mibali na biso oyo ya poto bakomi makambo mabe eleki bango trop, mais so tolandi kaka makambo mabe wana, mama Nadine, tochangeaka mibali neti bachaussette na bachemise. So mabe nde eleki, nde oluki nde médiation, mais babongisaka toujours kaka cuisine interne, kobongisa kaka na kati ya ndako kaka. Donc yo sala tout orécupérer nde mobali na yo, mpo ozosouffrir modèle obengi wana, ozoloba wana na voix na yo nde toyoki na audio, osouffrir mwana mama, okosouffrir bote yo mona bana mama, bana bana mike, okaboni na mobali, oyebi kobokola bana mike yo moko, e eya pasi. Oh Nadine. Bisous chérie. Bisous mama, tolanda kaka. Merci beaucoup. Merci. Tala, bino basi bosaka na mibali, eh? Bosaka na mibali makasi. Mibali ya poto boza mitema mabe, mibali ya poto boza bandoki, mibali ya poto baka mawa ta ya bana na bino te, mibali ya poto bosala basi mabe na facilité. Ngai nalonga so naloba, nzala ngai ya kotelema mpo mafuta emataka nga ti kota ne ya kota motu kuna. Basi ya poto mpo tozosala na mibali makasi, tozosakana biso basi ya poto, tozosakana na libala trop. Basi ya poto tosakanaka na libala, tosakana na mobali. Omwa soki aza wana, omoni nde azaka wana, akokende epai ta obouge te, trop sûr mpo nganzami na ndako, mpo mama bobila dawa, mpo oza na permis, mpo oza na mokanda, mpo nde obengisa mobali na poto. Basi ya poto ebele sur 100, 90 toza bempoli, toyebi kokanga mibali na biso te, toyebi kobatela libala te, toyebi kosimba mpe libala mpe te. Yango mabala ya poto ezokweya, ezotelema, ezolamuka mpona bozoba na biso moko ya motu mosusu te. Allo, oui. Mbote mama. Intervenir boye, mwana mwasi wana mo mobali azoboya, atika vanda, tout se paye ici-bas. Yo mona bavi na bango nyonso baye na poto, nani omona vie eza bi Aza te. Nani stable awa? Aza te. Moto aza stable aza te. Tika ye, azwa ye, akende na ye. Nzambe mpo akoki kosala nyonso asali so mobali aboyi, bana wana baza na bakisi moko asakana te. Mais oui. Soki aboyi, problème eza te, avanda bokola bana na ye. Amida bazobala, aza na bana combien? Anayebisi yo. 12 akomi deja na 12 kaza koka soki ya soki ya dopel. Non, c'est pas bavanda. Bavanda. Tozomona bango nyonso bazoyaka awa na bato ya théâtre nani omona vine eza te. Aza te. Bazolengana telengana kaka onde bandoki moko. Ben oui. Abanda kokola bana natika kolela. To aza mobali na ye te ata mati akisa kozala ya ye te. Ntango mosusu mpe aza na ye ya ye te Nzambe otindela ye mobali na ye abanda olele ti wapi. Kaka ye moto ayebi nde balalaka na mwasi. Eh. Oui, atika bokola bana na ye te to atika kolelalela ase concentre esili. Aluka mosala na ye soki asala moye te asala permis na ye azwa mosala na yo sérieux amipesa nzoto na ye valeur c'est tout hein contribution na kaka yango wana. Merci beaucoup maman na ngai merci. Ah, Nzambe. C'est triste hein. Eza pasi hein. Otika mwasi na bana na mboko ya poto na ba course na ba rendez-vous na hôpital na ba classe botalaka ata nsima te yango wadol aza mwasi aza na mabele aza biloko asa makolo soki mwasi wana aza impoli wana mpo akoma mpe ka impoli mpe kaka te biso tolaka kaka baimpoli basonga poto ya sika eza te. Allo? Oui, chou. Bonsoir. Bonsoir, chou. Est-ce que ozala motema mabe bopoana? Oh, nasala soki na bandeko nasala nini? Ese mpenza moninga abi koenregistre te, on enregistre. Nakoka te. Alobi kotanga. Nakoka te. Ese moninga azolela alobi kotia na réseau sociaux te, Nati. ezozongela ye, bazomenase ye. Ese ti otika na réseau sociaux aosuka wapi lelo? Moi mobali wana aza zoba soki ata mwasi ko baese oyo ozwi na mwasi otiki nga na bana okei osundoli ngai. Mwasi yango ye moko moto abenganaka ye ti ese soki tolandi nini lisolo bien, ye moko abenganaka ye. Sikoyo soki nga nabenganaka benganaka yo sikoyo makambo ekomi na réseaux sociaux oyo sikoyo ozwa monoko ofungolaka obenga nga mpo ogangela ngai eza na sens. Mwasi wana soki azo soki mobali wana azogangela ye, c'est parce que ye alingi osali mobali wana eputa ye nde moto aza na faute, aza fautif. Ozomona yango te soki olandi mpenza histoire yango bien na ndenge ye abengi ye azobenga na kolela ndenge wana mpo ani mpo ayebi ke soki mobali wana alobi abimisa ba vérité ye nde moto akosambwa. Sikoyo Yango mwasi wana mpe esoki mpe wana te parce que esoki mpe wana te mwasi mpe akomi kolanda Cynthia Wadol nsima nsima ntina restaurant alandi Wadol abundisa ye akomi sikoyo akomi fantôme ya Cynthia Wadol. Mwasi akomi kolanda su Wadol. Akomi kolanda Cynthia Wadol nsima nsima nsima. Sikoyo Cynthia Wadol ayebisi mobali makambo yo na mwasi na yo moko oluka ndenge okosilisa yango. Yango soko soki nde asala émission boye papa wana ti ba aire moko akobenga sufi wana agangeli soki mpe viroma kuna hm akota asala émission garçon mpe ake abengi sufi wana agangeli parce que akomi fantôme ya Cynthia Wadol azotika ye te. Yango kasi omoni fille wana nde moto aza mabe yango mobali kutu peut-être azokalme alingi na ye koloba te mosu mwasi asala déjà badégâts ebele. Abenganaka mobali pro ndako ma mwasi wana abenganaka deja soki aobengana mobali to afinga mobali des fois aobenga mpenza Pamela Shekula atia na tante bayoka ndenge azofinga mobali oko imagine ça. Mais ati ekati allo? Oh. Mama Ese, Oui mama. Nga nalobi boye, wana eza la femme du patron. Eh, la femme du Nauti patron. okota na retard. Nate mpenza mingi ma mikolo moyen te. Eh, orate Nalobi makasi. Sujet eza na rate makasi ndeko na wana babi te nauti okota na yo babotya baj'aime bazotya te. Basungune. Eleme etala baj'aime ndenge eza. Yango bamonaka banvwamisa bino na baj'aime yango. Nayebisi yo ezongo fele. Nga nalobi boye, ma belle Cynthia mpe nalandi sere moko auti oloba na ke bauti oya sikoyo baza na vite te poto eza ya motu nyonso sikoyo ça dépend na ndenge yo ozomemela poto yango. Nalandi oyo auti obima sikoyo alobi ke erreur eza ya mwasi nga mpe namoni bongo biso mpe basi mibali ya poto wi baza mpe mabe me biso mpe basi ndenge okanga na yo pere ndenge wana okanga na yo. Mobali yanga ménopause. Nde Ya ménopause. Tala kaka ndenge osalaka. recette na yo, sokangi na yo mama mwana mwasi oyo ifo ezala ndenge abanda obengana bengana, kanisi moto akokende epai te. C'est ça. Sikoyo azweli ye mpe mwana mwasi awuti oya sikasika, yango epesi ye liboma, akomi kolelalela, azonga nsima tala azalaki ndeni kolandalanda. Cynthia mpe eza nango na litoma te, contraire. C'est ça. Akokaki ne kovanda silence, atalela bango baoke mosika te. Akoka kovanda silence, atala bana na ye, olia ya kobebisa motu pamba na C'est ça. Bacovid oyo. Nayebisi yo. Vanda, tala bana, tala éducation ya bana. Mokolo ezali, soki eza ya yo, ekozonga. Bobongisa. Soki ya yo mpe te, akei. C'est ça. Neti yango ye wana esi etambolaka ke non, soki mpe maladi, soki mpe ndeni, toyebi te, ozomona. Soki mpe soki amoniki azali nene erreur te, avanda sui, Nzambe nde akobundela ye. Mpo biloko mosusu ezalaka so moto akei, tika ye akende, mpo oyebi te. C'est ça. Ozongisa ye boya kolukela problème. Avanda sui, atala bana na ye. Conscience ya tata wana, place ya kokende, soki amoni ke nzela yango eza malamu, alanda. Soki amoni ke ezala mabe, akotuta kaka motu na mur, akozonga. C'est ça. C'est ça. Bango baza na mibali na bango, bayeba kokanga. Kobatela. Na bango neti bakangi lokola ese de pana. Nakanga. Na mama Mbanda na Canada. Na mbandaka makwakala, kanga monsengi blanc. Akanga ne 10 ans na ye, ata bafingi. Azaka wana. Sala kaka mama na nga, mpo na ngai contribution yango wana, ese de Panama. La femme Mwana du papa. mwasi moko kitoko, sante etonda nzoto mobili. Misuni misuni. Misuni misuni, mwasi nzoto. Mwasi- Ye oh, ngai ye makongo yaya yango wana, chéri. La femme du patron. Natiki yo. Merci, chou. En tout cas, mon nez, mon yeux. Mon nez, mon soleil. cou. En tout cas, natiki yo. Bisous. Bisous, bye. Nosaka na libala e libala eza gu e libala ya malonga te, libala eza kitoko e kozala ndako mwana mobali. Soki mobali yango ozolinga yo, yoki ozolinga mobali wana, eza kitoko moko. Soki motu moko atinga danileya bongo, aya botinga mobali na ngai, so abotoli mwasi na yo te. Libala ya botuna mama Kongo na mobali na ye, botuna bima koka, botuna ngai na père. Libala eza kitoko makasi, libala eza chilengi chilengi. Diko oza nango, batela yango, batela yango miso makasi, ndoki te. Okwei, wadola lokoti, okwei star, wadola lokoti. Oui, c'est comme ça, c'est facile. Bobi kobatela mibali te, bobi kaka kofinga mibali ntongo, midi, pokwa. Bobi kobatela te, bobi koprotéger te, bobi kaka kofinga na kobwaka. Ya kobwakaki ya bobongisi, batela yango. Allo, chou. Est-ce que olukaka tobunda? Yo faut tobunda na garde, il faut totetela lokola nga mpe naza monene, yo mpe monene. Takabola te. Nga monene wapi? Loka pouf. Kasi basi ya minene, basi baron, basi ya baron, bango nde basi ya kitoko. Nayebisi yo, kuma lisumu te. So oza monene, okomi ngambo, oza moke, péché, oza mwindu, lisumu, otie mwa tioko, problème. Soki tozala ndeni? Eh, mama, tosepelaka nde tozanga ngo, nde nalelaka monene yango. Surtout ngai. Nde botienga na Soki nakondi na osala marche. Wana faut Macron akabola bitumba. Il faut Brigitte akota Ndenge makambo. naloba kaka, ndenge naloba, Oui, chérie. biso basi ya poto, buzoba eleki. Merci. Omoni, bango bakanisaka soki obengani mobali yango, obengani, atourne, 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 abondeli, abondeli, aluki bato babondeli na ndako, akanisaki kaka bajeu wana asalaka. Donc mobali yango mpe ndenge ake bongo, akotourne tourne kaka Gare du Nord wana, alukiluki baplace akolala, na nsima azongi su na ndako. Donc turo mpenza mobali alobi bye bye. Yango nde ezosali ba vertige ndenge wana, ati kokosa bato oyo ese la vie, olela kuna butu butu, alapa tita va na yo. So olokoti na yo mama, lokota na obongisa kovanda. Wadola lokoti mobali na ye na 14h43, parce que mwasi ya ndako onégligeaki mobali, alokoti ye. Wadola aza moto bakisi to aza moto bakisi te, alokoti mobali na ye. Sikoyo asani? Ye alokoti na ye, bongo ya osali? C'est ça le problème. Akati nga appel mama ee. Moku mone. Ah, koka, mone moku. Nazo lisusu naomona ba commentaire te donc bato bofinga nga te pardon nga nayebi. Ba déclarer ozonga bala 40 jours na retard. Awo de nga te tika mpo nga mo mpe naa na kati naomona. Mona eza te. Donc la femme du patron de gros bisous. Paola Paola Linda gros bisous. Bon naye naloba boye bandeko. Omoni nga namoni ba sœur ebele ba intervenir bien mais baoloba o des fois biso basa poto mitema mabe. Kotala ndenge aza d'accord te. Mais pourtant nga nalinga na nga ko contredire avis ya mutu te. Bandeko faut boyeba ke mabala ebele eza na poto Eza mabala moko bino moko boyebi ba condition nini mabala poto esalemelaka. Mabala poto eza na moto mosusu awuti Afrika ye akomeli pa yaya na ye, yaya pistone ye libala mais ye moko na motema na alingi ne libala wana te. Omona owa mowuta bayebi biso te zwa garçon aza na mokanda aza na ndako omona yo mpenza jeune tata donc yo olataka Tata wa mobali balakisi yo penza ko donc système kokonioko na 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 Gabriel est ce que libala bongo ekoki ko tenir? Jamais. Ata oboti ata oboti ozwi mukanda kokonioko na Gabriel so bafandi na libala ata kuta yango e tenir combien de temps? Esimba te. Boyeba ke na ma na poto mabala ebele esalama na ba circonstances ebele ebele. Bato ebele bafandi na bandako ya mabala poto eza ba mabala na bango te. Nazobeta yango se te. Eza ba mabala na bango Ya te. circonstance. Mikanda ebalisa batu, ba ndaku efandisa batu, ba makambo ebele efandisa batu na poto. Si si. Voilà. Eh, mais eloko mosusu ekozala ezalaki ya yo mais o entretenir yango bien Bien te. moninga azui. Ben Eh, oui. Po ozala moninga oa camarade na moninga nga baka bato balobaka oh, camarade azui libala bibembe na bino na sens nini? Nga naoluka libala yo oza na libala na Ndako no naomona mobali no asalela ko ba course a aida ko na menage asala makambo nyonso mais yo ba, ba mangala so mobali Impoli. likambo moko yo okomi nango 10 sikoyo nga mpe naoluka eloko wana kutu mais yo ozo néglige yango Mais oui. soki nga nazwi na nga yango nzambe akotala bwabi te yo napesi yo osibla okangi yango te bamabala ebele bato baokosana ese ezali nazwa mwa ta ndambo mais naokatela nga kani mpe naolanda filme na nga eh, naolanda anaconda mpo nayeba ndenge akobanda kobetabeta bato na réseau sociaux. Eya na mabala mosusu basi bakoma boma papa boma mama tia bakali tia foin tia boyeboye, c'est du n'importe quoi. Boma papa boma mama me bokufaka te. Omona omesanisa mobali na bitiatia na sa makolo mokolo mokolo ozala na temps ya kosomba biloko yango te mobali akende boye ekomi foko foko. Likambo nde yango wana. Voilà omesanisi mobali mobali ayebi elongi no naturel te bolandaka batu bomona na reseaux sociaux te ke omoni ese atiaka mwa crayon mwa poudre po aleka quand meme aza propre devant bino bokanisa ke mobali ne pe amona boye po mobali soki oza na libandi na mutu mobali amona libandi eh soki oza pe heure moko na lidodo na lisoko ndenge ndeko na biso maquax mama lopangu 11 ans bientot ya, ya mariage ndenge atiela biso audio moko boye papa papa moko akende adecouvrir sœur moko aza na lidodo na lingole na lisoko il faut mobali ayeba yo matin midi soir perruque Perruque. style boye boye mokolo mobali amona yo naturel mobali abi eh ozalaka nde boye mobali akimi donc na il faut koyeba kobeta ba carte nyonso obeti carte ya séduction obeti carte ya naturel olambi pondu olambi ndunda olambi wangila donc c'est à dire mobali faut azala passe nini boye Si, si. donc mabala eh, libala secret nango eza nango kaka eza nango kaka bolingo Ya bolingo. eza mibali misusu mwasi ayebi olamba te alekisa mungwa na biloko me mobali so ali abi na façon oyo mwasi aomemela bolingo eboti napesa exemple bandeko na nga bana kata na ba age oyo tokomi nango neti nga mama Congo 41 ans na avril awa 42 ans bobosa osouhaite nga te le 1er avril 42 ans na orappele bino yango sikoyo ese na ba age ya ba 16 ans ba 20 ans tolinga mobali mpona kitoko mpona makambo nyonso mais na ba age oyo tolinga susu ba détail wana te tokomota stabilité nani omemela nga stabilité mobali mosusu akokozala aza gu na nga te mais natali ke ye nde moto akokopesa ngai stabilité ntina koma koko na préféré nafanda na ye wana siko bolingo nde eza plus mais mobali oyo mais ti lelo basi bazoyeba kosala ba choix te Te. omona. Yo mwasi mayele eza na 10 okezwa mobali na mayele 5 bofanda te. Mobali mayele eza 10 okezwa mwasi mo terre à terre. Donc c'est à dire chaque étape ya vie faut koyeba eloko olingi. Na kala tozolinga mobali asomba eloko elamba 5000 alati na miso ya bato, yo ozomona mobali na nga aza danger, bato balula mobali na ozosepela. Mais lelo nga nalinga nga bato balula mobali na nga te. Eh, parce que nazwa ba combat ebele. Plus bolinga mobali na nga et puis nalinga mobali akebimisela nga 1000 euros na elamba te. Po 1000 euros na ba papa, lobi tokoma ba koko, il faut mwa esika na biso, il faut mwa esika ba koko po biso lelo totela susu biso te. Neti nga na ke na 42 ans, natela susu nga te, nakoma otela mwana na nga na ba koko. Ozo comprendre ndeko na nga. C'est-à-dire que mabala ebele so ezo kufa, po se tonaka na bino te. Sikoyo naye nazonga. Bandeko ebele bakomi awa, oyo eza makambo ya Carine Mokondi te. Bomoni makambo mosusu bapesaka exemple, bino bandeko bolandaka bato na ba reseaux sociaux mais bo comprenaka na retard. Soki batangi kombo ya Carine Mokondi, boyaka ko commenter awa te que oyo eza makambo ya Carine Mokondi te, bapesi ba details. Bapesi ba exemple. Nazomona yo mon cou, mon nez, mon bras, ma tête, ma jambe, soki jambe bande nini. Hey! Makos, eh, na omono makasi. Exemple ya mama lopango azokende 11 ans na décembre awa mama lopango na biso na Canada osalela biso 11 ans ya libala. Donc bino boko bokende otuna ye aseni bofinga ke mosutu ke mobali alalaka te ke ye alalaka na sous-sol ke mobali alala likolo. Mais comment bato basala makambo wana nyonso tout te mais baokoka 11 ans na ndako moko. Mais bo se poser ba question. Vraiment. Ba travaux pratiques, bobuka ba sani, ba kiti, ba mbetu, 3 ou 4 fois, mais bozo sala ba une annee, ba 6 mois, mibali bao kima bino, basi bazo kima bino, tozo comprendre te. Donc oyo na ngai naloba yango wana po naoya lisusu eh, naoya lisusu ndenge naloba ke botika koya kopesaka batu makambo awa ke boye na poto mabala ebele eza mabala ya lokuta. Yaka tokufa. Mabala lokola mundele, omoni mundele so alobi na yo je t'aime, Ewuti ye na motema. Aolandela yo mukanda te, aolandela yo ndaku no te. Mais Zaïrois akoki koloba no je t'aime, nzoka nde eza je t'aime ya yo te. Eza je t'aime ya mukanda oyo oza nango na sac no ou na poche no. Un mususu mobali oyo Cynthia Wadol alandi, un mususu omona Cynthia aza na mukanda te. Na minute oyo ye pe azobwaka ndobo. Na minute oyo mutu nionso Cynthia azoluka, aolinga bolingo ya solo te. Aolinga bolingo ya papier ou ya mbongo ou ya visibilité te, ya visibilité. Ya biso ya visibilité, on sait jamais. Omoni mwasi oyo aza na bana na ndako na ndako na mokanda na mosala so alingi mobali alinga mpe mobali akobokola ye bana te mpo ye moko abokola deja bana ye asalaka aza na makambo ne aluka mobali mpo na bolingo mais moto oyo akatisi mai ya mungwa akomi awa nanu azui vie te tala koyoka discours ya pasteur oyo nanu alie te oyo aza na la gomme azo teya yo makasi mais mukolo ako lata alata chaussure azui voiture prière ne ekoma pe ndenge mususu pona naloba wana bino mutu bobetaka ba travaux pratique ya, ya madebu matin midi bale ekufa bino boke na Canada bozwa bateau ou avion boke mama lopango na Canada makwasi comment ça se fait que babike singe biso bof na biso ya motema oyo afandiseli biso ye pendant 11 ans bientot na decembre awa 11 ans comment bolobi ke ye musutu ye alalaka ete basala chambre à part afandi 11 ans ndenge nini comment yo moko mutu oyo ozosala emission oza na 10 ans ya libala 12 ans bato fandi 12 ans pesa bato fandi ndenge nini boye koyebisa biso te ke epuis bato bookoma o eza makambo ya Carine te eza exemple po ba Carine wana baa bato ya ba reseaux sociaux oyo so azwi mobali na 9 heures na 9 heures 10 asali video po ayeba aswisa bato motema ayeba ba mbanda babwatami wapi mais biso ba misusu so tozwi mobali eza pona reseaux sociaux te eza pona vie na biso oyo tozo ko construire donc mobali oke na Cynthia Wadol yeba ke na minute oyo ya ndeti mobali mwasi oyo aza divorce na oyo akufeli Oyo akoya liboso akofanda te po ya nanu mutu eza nanu derange donc Cynthia wadol pour l'instant aoluka nanu mobali asombele cabelo po abima bien alakisa batu ya kin ke ye poto ezo tosa ye donc aoluka mobali ya mukanda mobali oyo akopesa ye cabelo oyo akosombela ye maquillage makambu tout na mafuta ya ya kobongisa maboko epai ya makwaks voilà naozonga lisusu Fanta nazongiseli likambo ya loba eza mais naotala naotala Totala litoyi moko film litoyi mona akoto bofinga nga te pona omona bino merci à toutes. D'accord chaud. D'accord. Bon, esi akokola mwa ndambo. Oh, bino basi lingaka kaka babokela bino ba fleur. Bino ba mama bolingaka bozwa ba fleur. Te. Bonsoir à toi mère Jeune. Outi wapi banda kani na okata yo outi wapi mère jeune outi wapi kani tina nazokata deja basi bolingaka ba fleur bolingaka kaka ba fleur soki esa koti fo bozwaka ba fleur te mibali mpe basalaka biso mabe mibali mpe babandaka non basi mpe tobandaka mabe makasi obi mibali combien Bafutela ba chambre, mibali combien bafutela ba chambre? Mibali combien bazwi ba 100 mètres? Mibali combien bazwi ba 100 mètres? Mibali combien bazwi na accès te bamonaka su bana na bango te? Mibali combien na poto? Mpo olingi kaka ba fleur mpe naza mwasi te. Namona mpe ba camarade na nde ba se comporte mpe mibali na bango. Des fois mpe nga mpe des fois mpe nga mpe ese mpe des fois mpe epa père père mpe nabunganaka epa père nabungelaka mpe père. Naza parfaite te. Basi toya mabe makasi. Kolamba te, toyebi kaka telefone, natala makwakala, natala mama Kongo, natala de Panama, natala sous le baobab. Yo makasi na soki bebaka kuna omoni ke wi na bongami ebaka kuna na kati likolo ya mbeto komi madebo koto impoli koto madebo ndenge bato bato maboke te ndenge bato bakoni fwati te makasi mboke kisansa omona bana quartier na bino okoprouve bana place na bino basi toza mpe impoli mwana mwasi oyo abwaki mobali biloko libanda mbala combien tite wado fi ya kisi problème eza te mais fi ya kisi to kisi te me mobali atiki mwasi oyo abotami bana alanda fi abotami mwana te wado aza mabe na ye wi mobali abengaki alinga ye te mobali abengaki alinga ye te na afungoli porte mobali ye moko mobali ye moko bolinga tokola ne wadol mpo ani tokokela mwa mwasi oyo bafleur amona mpaka etula na koloba se makambo moto ani etula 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 bolinga bokonani kaka wadol pourquoi pourquoi bolinga tokonani kaka wadol pourquoi pourquoi eh? allo Allô? Oui. Bonsoir. Bonsoir, maman. Oui, bonsoir. Napena depuis Suisse. D'accord. Donc, ndenge na comprendre lisolo, donc, eza, bon, en fait, eza mwasi moto abengani ye moko, donc c'est pas le mari qui est parti de lui-même, c'est ça? Eza nde bongo? Non, Sita Wadol na mobali basi balingana banda Kinshasa. Balingana, mobali ayebisa mwasi Wadol ke azalaka na bana. Mais ayebisa ye te ezalaka ndako mwana mwasi mais ye ayaki deja ndako mwana mwasi mais mwasi bayokanaka te deja bengana ye na ndako mais wadula ayebi te ke mobali babengana ye na ndako ayeba mobali azalaka na poto aza na bana basuka bongo wadula ayaki koapprendre ke mobali wana mwasi abengana ye na ndako to azalaki na mwasi ere akomi sino bagrèce soki bamaroc na bango Ere mwasi ya ndako abandi kobenga Wadol mpo amenasaka ye. Akomi kobenga Pamela Shekola mpo amenasaka ye. Mwasi ye moko deja abwakaka bwakaka deja mobali libanda. Wadol mpe akuti mobali na kati ya ndako te, akuti ye libanda ya ndako. Ah, yango asaleli yo audio wana ke batya ye na réseau te. Soki biso bayoutube tosala émission, mobali azobenga ye azogangela ye, nayebisi ye mama Sita Wadol amibengaka puisque star. Soki deya mobali olingi Sita Wadol, olingi Karine Mokonzi, olingi Pamela Shekula, olingi Bafi Laurent, vino yango tokoyi soki oyo koempêche youtubeuse ou bien page moko boye eloba makambo wana te papa wakwa. Soki wapi ozalaki na ye moto ya réseau sociaux te, makambo mpe elingi eleka mpe na net mpe te, parce que abiso na net te, ye tellement na net. Sikoyo nga mpe nazala ndako mona bango te, nayebi yango nde mpe ekoma epa na ngai okopesa nga te nasala baanalyse na ngai, parce que soki yo esungi yo te, e mosusu motu mosusu ekosunga ye. C'est ça. C'est ça. Onga bon nde nakoti mpe nayoki bato ebele bazoloba par rapport ya basi oyo bazobengana mibali. Oui. En tout cas, vraiment nazomona yango vraiment triste, makambo yango. On dirait basi yango nayebi te na ndenge tosutukela poto yango ndenge awa tozalaka na ba avantage ebele on dirait basi ebele bakufela kaka ba avantage wana babulaka lisusu te donc oyo mpena oyo nani bayebela vision toyebela lisusu vision te tosukaka kaka na oyo tomonaka tomoni kaka ke ah so nabengani mobali nayebi na na Nakotika na ndako. boye na boye alors que bazobosana ke bango nde baosouffrir. C'est comme ça qu'après basi yango baokoma lobilobi bake epa bapasteur bake longolela bango bakaleson kuna epa bapasteur osambelelanga Eh. basi ya boye nde bakoma ya bongo. C'est vraiment triste. Donc eka ndenge nayoki bolobi libala eza eza facile te. Eh. Eza eloko moko eza tolongola na mitu na biso ke non toza na Europe. C'est vrai que biloko mosusu tokocompare na Afrique tolobi te ya Europe c'est bien, mais tobosana mpe te ndenge bakolisa biso na bafoyer na biso na bamboka na biso ndenge tokola ndenge baparent na biso baviva na bamaman tout et tout. On a des enfants, il faut quand même que bana yango bakola na ambiance ya bien. Biso tokola na baambiance ya bien na mama mpo ani to bana na biso to faire vivre bango na badésordre boye. C'est ça. Eza pasi. Eza vraiment pasi. Ngai ezali kaka wana naloba vraiment que il faut vraiment basi to se ressaisir. Po lobilobi wana kaka biso nde tozotondisa lisusu baeglise yango ezanga moto na makolo. Ah ça. Ah. C'est ça. Merci beaucoup. Merci, bonne soirée à toi aussi. Mais voilà. Donc, basi je ya basi eza ya liboso te, eza ya suka te. Tokoya basi je toloba mpona basi ya kopesa na baconseil esilaka nango te parce que tous les jours na basi bamama na mibali bapapa todekonaka ntongo midi pokwa. Du coup nakokata lelo émission siku na sisi après une semaine 3 jours 4 jours nakoya mpe koya so sujet kaka mpona biso basi comportement ya biso bamama. Voilà. Ya Titia Wadol nakokondane 100% te hein. Po asali nini ye moko mwasi okoka mobali na yo te. Ngai nakanga mobali na ngai mpe nadi mpe na mobali na ndako toswanaka akodekone mpe libanda nakoboya ye mpe soki adekonaki libanda non nakobengana ndako adekonaki libanda bokoma makasi allo j'appelle la police. Eh, oui, mon mari ici, il me tape. Il bona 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 boy. C'est ça. Towa makasi na téléphone ya kobenga mbila. Towa makasi kobalancer biloko na balcon. Makasi papa bana yo, mobali na yo. Okobengele mbila ndenge olingi. Okobwaki bilamba na kati ya sac poubelle ndenge olingi. Nena histoire propre ya ndeko na mobali. So na bete bino lelo, misu bolela, misu ekoteya bino. Ya ndeko na moko propre mobali, ndi mwasi asala ye. Mais lelo mwasi na lelo, ma kiadi kibeni, lelo ba Congo. Basi ebele na poto, tolekisaka niveau, tolekisaka mayele, toyebi trop. Beli mibali balata jupe mabaya, basi batasi ko pantalon na ceinture. Basi bakendaka trop likolo. Wado asala eloko te. Alingi mobali, mobali aboya ye. Wado liko abala te. Aza mbeya mbeya. Akozwa oyo atiki, azwi kuna tiki, azwi kuna tiki. Yo soki oza na bana na kati ya ndako, c'est à toi ya kobatela libala na yo, ya kokanga mobali na yo, ya kosimba mobali na yo. Mwasi oyo na boti te, na mwasi oyo aboti bana mibale, bana misato, ata mwana moko. Boza so na raisonnement ndenge moko te. Boko réagir ndenge moko te. Na okende kala mingi te. Mwasi oyo aboti, na mwasi aboti te. Bosilika ndenge moko. Mwasi aboti te, azobenga mobali na ndako, aofingi ndenge alingi. Yo so oboti bana mibale misato, mibali baza pasi, mibali baza pasi. Oyo mobali wa yo moko, ndako moko, baza pasi. Siko ozwi wa yo, olingi kobatela ye te. Soki boswani problème, bokoswana te. Soki mobali adekone problème, bokobongisa te, okolimbisa ye te, po oyo oza kake, po oyo omemaka mutuka, po oyo okendaka mosala oka salaire ya 1500, po oyo obwakaka perruque ya jaune na mutu. Mpo ani mpo yo baolaka makasi na mbeto? Mpo ani mpo otonga na Kisasa, mpo opesa mobali mokanda, mpo obengisa mobali na poto? Non. Basi todekonaka makasi e na opupola basi misusu bakose desabonner parce que basi todekone makasi na kati ya poto. Yaka ba papa pe balekisi oui, biso pe tolekisi. Biso pe tolekisi. Soki mwa mikolo ya papa mosala eza te, mwa cope eza te, yo oza na mwa cope na yo, vedi okomi elombe sese, ozwi mbongo ya salaire na yo, ozwi mbongo ya bana okangi, okomi kodirige na mobali na bana na ndako na fana mobali okomi kodirige bango. Ee, oza ndenge nini? Oza ndenge nini? Meme kutu Dona Benja alelaka Antonio. Ee! Boni pe boye basa poto, boni pe boni pe boni pe boye. Wani perruque ya jaune basa poto. To ba faux style, to ba faux ongles. Bomimonaka trop basa poto hein. So mobali alingi moto maboki ofo. Mama ese lobela, makwakala lobela. Osaka effort ni poso, osaka effort ni poso mobali na kwake libanda te. Na fungolaki porte ya ndako na. Mais mobali mobali adekonaka kaka oui. Mobali adekonaka kaka. Mama ntango ya kala bavanda kuna bavanda kuna ba 50 ans de couple. Papa ba papa na badekonaka te ba papa wana. Moi te mère jeune na nga ba papa wana oyo basala ba 50 na ba mama na biso wana ba 50 ans ba papa wana badekonaka te oyebi sera kala ba papa bazalaki na kindumba eh, ba papa ntango kala wana wana mpenza mama ya ndako mobali akotisi ye mwasi mosusu na kati ya ndako bavanda ndenge nini avandi mpe basali bakosala yango basali yo motema moto moto omonake mwasi ya ndako ye moko azokoluka mbanda mwasi ya ndako veli babi mama première dame femme légitime yo moko ozokoluka mbanda lokola bololo oyo aobenga tita wadol ye moko ta buzoba ta deja buzoba. Allo ngai ye ata bamvuka ngai yo leki me komvuka nga boye ko te eza leo na clôture mpo namoni e tala ese eza leo na clôture pardon aomona esutu monkumone Nga na moni suki. Eh, kutone makwasi na Canada. Oyebi nga fo Serge Blanc yo expliquer biso 11 ans wana ya libala wana. Fo atia Serge Blanc na live eh, a expliquer. Ata nga moko so na expliquer bino 12 ans na nga ya libala na mobali na nga bozwa somo. Il faut Serge Blanc ya ko expliquer biso na oh. ndenge ya mindele 11 ans na bango ndenge asalaki po efa pesa ba Zaïrois cours. Naye naloba boye kokota no kuna ba detail mosusu te po obima na, na sujet po oyebi makambo ozoloba ko eza yango tokos mais le problème c'est que mibali moi ba couple ya ba congolais nga kutu ba couple ebele na poto na respecta yango te po yo omoni oke feti moninga penza abali boke feti bolie soso bomeli pe ba destre na bino ba Heineken nzoka nde nde bino bomona bango babala na boye Eh mais kaf eyebi nango mwasi aza femme seule. Mais oui. Yo na mwasi boa nde moko. Mais oui. Eh, donc na nzela botambola ba femme seule na ba femme seule. Ba bengo mademoiselle pe mademoiselle. Zoka nde oyebeli ete aza madame intel. Oui. Je dis que mpe ko bozoka mpe tala na ndenge ya mabe te soki na bando obeza makambo ya makwakisa bwa bakao fanatique ngai aza fanatique ya mutu te mais bomona quand même ko bino mutu bozalaka obana 4 5 bolingi makambo ya balocation makambo ya ba rsa ya banini eza mabe makasi yango mutu mpe ko ezosala te na mibali ya lokoso oyo eza ke obali mwasi na yo obimisi mbongo na yo me ozotika ye akende apa noko ya kaf mm. akende apa tata mwasi ya kaf makambo mpe ezobebisa mabala ebele yango wana mwasi azomona kaka ke mbongo ya kaf eza ya ye me na moto atiaki zemi wana mobali bana wana Allocation familiale esi nasali nango emission allocation familiale ezalaka familiale. Na papa na kati. Mibali oyo bobala basi eh omoni kokanga lopango eza libala te mais soki bokomi mwasi nde ndako moko tia kombo na bayi tia kombo na boîte aux lettres tia kombo na ka makambo ya kifemme seule ya mwasi boye babala ebele eza bambelekete jazz Ale soki tolobi na biso ke botala na biso ese fanta na nga akenda musala lamuki na tongo ake musala nga na fanda na yo na telephone faut expliquer bango ke bayebisi yo telephone ebengi bayebisi yo madame. Eh, asengi ke lingo okatana fo ozonga mosala, mais tuka mokokota no mpe na bana oza na bango nde babambela yo bana 6, okokota mpe femme seule, okolia mpe soki allocation na bango. Mais yango tolamuka na ntongo 4 heures, oke otiki bana, tomona makwakisa, oke mosala, baloba: "Oh, Ransi aza awa te." Mais eza exemple à suivre. Mobali lelo asali, asali, azwi retraite, bolingi kaka makambo kafe, eyebaka bino ke bosalaka te, boza bino moko, alors ke mobali aza na ndako. Botika biso ta mabala po to boteya yango te, eza mabala te, eza mabala te, boteya yango te. Mabala buzwa, mabala soni. Wadol, nayebi kolingi no mobali yango te, ata boyebana eti na Kini, ozwa ba western na yo, ntango aye du moko okipe yo, koma installe po sika okobimisa mobali no ya solosolo. Mais soki mpo oza no mayele eke oza no moto osalaka vie ndenge ya réseaux sociaux te, okoki ofandisa na yo. Babi moto azwi mobali, atie na sani etoboka, sani mobali akwei, olokoti, olokoti na yo. Mwasi mosusu omoni na mobali, mobali alata chaussette côté mosusu pembe, côté mosusu gris. Moninga mosusu azwi, akomisi ye pembe pembe, gris gris, mape eza wapi? Makambo wana, mobali ya bato, mobali ya nini te te te. Moto abuzoba na réseau sociaux aza so natangi nkombo baa mibale, so natangi nkombo o mama, natanga nkombo te ya moko, natanga te po bafanakwiti ne bazawa, mais natanga nkombo mwasi abuzoba mosusu na réseau sociaux, Madebo. Ya Madebo, mama na Madebo, Madebo. Omoni bato nyonso, travaux pratique sur 20 bozwi 0, bozwi ba 1 demi, boza nul. Ndeti nga mpenza Nadia, naleki bino na travaux pratique. Natali video ya Madebo, Madebo ayebi kobalusa te, ayebi mpe kocharmer te, ayebi mpe kolata tenue mpe, ayebi mpe kosomba lingerie te, ayebi mpe tenue nini ekɔtaka hotel te, tenue nini ekɔtaka chambre na minuit te. Madebo zéro. So nake na nani lisusu, nazo abimisa ye sex tape na ye, bato ya Swede, mbetu malonga te, mwasi malonga te, na banie na masoko. So nake na couple novelas, baza sali te. Allô Limete, bonsoir, je t'aime chaud. Ça fait longtemps, allô Limete, où tu es? Eh, yo bon na biso. Donc bino nyonso to bosala ba sex tape na réseaux sociaux, nabimi na nga hors sujet, mais na ngai nayesa bino kaka bozwi zéro, boyebi kote. Mbala nsima, zéro oyo alingi akosala video ya nzoto na ye na mobali na ye, alakisa biso nde basalaka. Bose préparer, bosala, botanda mbetu neti makwakisa, atanda mbetu kitoko, bosomba balingerie ya kitoko, bobimisa mpe baposition ya kitoko, bomela balef, bomela barouge, bomela banzete, bomela bakita mata te, po boya okita, bokomata te, boya omata, bokokita te. Bomela mpe te ke papa boma mama, so mama akufi, osala yango na nani? O mama boma papa te. Mela ba, bomela ba Amsterdam ya rouge, bomela ba witis, bomela balef, bomela bamuscador, bomela makambo nyonso bolingi. Bosalela biso makambo ya propre, po bino tu oyo boleki na réseau sociaux, boyebi obalusa te, boyebi kopratiquer mbetu te, boyebi kopratiquer séduction te. Donc bazairwa, boza kaka bambeleke te, bana boanila chie. Donc video moko esepesi nga te, à part ka Mukuna, po Mukuna au moins azalaki na voiture, mais malgré espace ya moke, abundani, atie soyi, abalusi, agangisi momi. Le reste zéro na zéro. Donc botika biso topema, botika biso topema. Na baparent ya Madebo, fo ya kolobela baparent Madebo oyo bakangisi. Lobi toza na biso mibale, lobi toza émission biso mibale lobi. Mponga na osala émission te, nga na ofinga bango mpo baa mitema. Lobi, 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 lobi. Donc merci na bino nyonso bokoti ngai na mpe. Lobi sans faute. Chérie, tu peux me ramener une autre bouteille de vin, s'il te plaît? Namela na nga, chérie, na nga problème na mutu te, na nga na ndako. Bwakelanga ozwelanga mosusu, s'il te plaît. Ere yango toluka batendresse, po ebele baokóma na réseau sociaux bazangi tendresse. Chéri, faa na po to banoporte bazero wana plainte. Bon, na suki wana, merci beaucoup. Lobi rendez-vous biso mbale, lobi rendez-vous émission lobi. Ozela kaka suite. Yo mpe oyo mobali akei, yo moko mesana okobwaka ye, yo moko oyebi poko obwakaka ye. Biso mpe tozalaka wana te. Oyo okóma ndeti mwasi ya Kalebe o ayebaki kosala te, o avoyageaka trop. Bino boyaka batuka ya baproblème. Toyoki mpe voice o botika kolobela, oza monoko na biso te. Yo so olingi no koyoka te, koyoka te, mais kopekisa bato baloba te. Voilà, mpo na ngai nalobaka yango wana. Kozela biso voice te ko boloba te, bazogangela nga wana age ni mpo bagangeli. So mobali no agangeli, eza biso te. To yo bagangeli yo, yo oza kocommander biso toloba te, toloba te. Yo oza nani? To makambo ebimai na réseau sociaux, ezalaki biso to kobengana mobali, toyebi ate kozala na bavoisin, kozala na bacamarade. Botika koya. Musaku Karine. Oyo eza manque à respect. Yo bagangeli yo kuna oza koloba na biso. Bambanda no eza biso te eza wadol. Mais kota veiller de prière na ba jeune prière po ba fille pa ba wadol. Ba Pamela chocolat wana encore ye moko libala ekufi babomaki yango. Ya sikoyo ndeko ne azui pe kote mwa ekufaki bakokanga yango makasi donc nga conseil gratuit kaka kota ba prière ba gros bisous na, na la femme du patron ba gros mais chérie zala tendre fongola moninga zenko yo boyeli ngo ozo kofonga na minu te so munga ebutani topesa bisous ndenge nini oyo ofingi nanga mobali abuka na minu ah fongola yango normal zala tendre chérie koza presse te kozalaka presse oka jani te zala tendre Ke nango doucement chérie, moi soki ekweyeli kiti ya ya hein chérie. Eh, yo muta tendresse. Voilà, eh ofongola ngo nzele champagne. Mais tiak te, eh chérie ozanga tendresse. Eh bisous bye. Voilà, le metteur billet du stade de mariage. Eh, Moussa Boukarine, merci beaucoup. Nazali, tozali, lobi, noya, tosola, nasala émission. Eh, naza émission moko ya kitoko boye natala yango nayebi ke misi bango bakani mafuta emata bango mais eza surprise nakosala yango mosusu na pokwa na ntongo nasala émission na makongo par rapport ya arrestation ya ya kiodo et puis na pokwa nakosala émission mosusu na ndeko moko aza pede mais eza nabombi yango nanu aza pede mais nabombi yango nanu Nafi Makoma merci beaucoup à vous tous merci beaucoup na Annie Makwakala mon nez mon cou bras jambe ma tête tout ça Annie Makwakala mama Kongo abi koka fanta de moi-même abi rythme c'est mère Aboupia délice d'Afrique euh, la femme du patron babi mutu pasi ya ese HM Viroma namonaki mpe yo bozalaki ebele ba King Brilliant ba Chitengi bozalaki tellement hein? eh, monsieur Retro namonaki yo Didine Tuzolana merci Makoma encore une fois merci beaucoup na bino surtout allo limete merci beaucoup ba reproche na bino esalaka vraiment na besoin nango makasi lingo na nga telefone ezalaka wana mpo bo intervenaka oui et puis mpo bo reprochaka mpe ngai eh, mpo naza parfaite te ecp azalaka na parti pris te ese azalaka moto te eh, ena osala émission enofu nafinga kaka wadol nakotela wadol te eh, il faut kaka nakotela kaka fi wana tetetetetete nga sikoyo bongo ça marche pas ça marche pas nasala nasala youtube na nga euh, mpo tosungana mpo nalobaka mpe vérité C'est ça, souci na nga yango wana. Na na porter un plus ba commentaire na bino pe ko porter nga pe un plus. Merci beaucoup pour ba j'aime na bino botinga ba j'aime ya kitoko na sepeli. Bozala bien. Soki ese atie émission, s'il vous plaît, dodo kolo. Bokataka ba publicité ya ese te. Botikaka ba publicité ya ese ti na suka. Le plus facile, otie ba écouteur, otie na TV, ozolamba, soki oza na mosala, otie écouteur, kota publicité, kokata publicité te, ni ya ngai, ni ya ni makwakala, bokataka ba publicité na biso te, dodokolo na bino. Naza émission na PD, bokoseka, bokolemba, puis pourquoi pe kaka seka, bokolemba, puis pourquoi pe kaka PD? Paola Tina, je t'aime de mon cœur. Babi Maria Tumba, ça fait longtemps na mona te. Didine, merci, la femme du patron, je t'aime beaucoup. Ama Congo, wana moste bolanda ye te. Mais au métro, 2 heures, lobi nga 4 heures, naza debout. Natiki bino, nake nanga kolala. Bakati nga sur ton teinture, ofera, deuxième ya téléphone. Mon cou, mon nez, deuxième. Appelle la police, la femme du patron, benga ni makwakala. Ingeta, babi ingeta.